la voix qui vous accompagne. Dans les calendriers du kimbanguisme, bonjour. Après la commémoration de la disparition physique de sa grandeur, Papa Charles Kisolokele Lukelo, nous célébrons aujourd'hui dimanche 22 mars 2026 le 104e anniversaire de la naissance de son éminence Papa Joseph Diangenda Coutima. De manière synthétique, Papa Diangenda est né en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, le 22 mars 1918, à la fin de la Première Guerre mondiale. Il est ici du couple Kimbangu et fut le tout premier chef spirituel de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son enfant, Papa Simon Kimbangu. À travers le service rendu à l'Église, Papa Diangenda est un bâtisseur non seulement de mais également de la foi kimbanguiste. Service du protocole kimbanguiste, particulier du chef spirituel, le département des transports, des voies de communication et logistique, ainsi que les services d'hôtellerie, principaux acteurs de ces festivités, ont afflué massivement dans le berceau du kimbanguisme comme à l'accoutumée, non seulement pour participer à son édification, mais aussi glorifier Dieu, le Saint-Esprit, sa divinité. Papa Simon Kimbangu Kianani, chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste. La date du 22 mars coïncidant avec un dimanche. Ces festivités débuteront officiellement demain, lundi, le 23 mars 2026. Mais toutefois, pour aujourd'hui, un culte dominical et d'action de grâce s'organise ici dans l'édifice, au cœur de l'édifice sacré de Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Nous vous prions à suivre sur Presqu'île Kamba officiel. Tulombe Mungu tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangenda Coutima Fumalongo, nyinyi wote wamvuala watatu, watakatifu watatu, ndani ya mwili mmoja takatifu Baba Simon Kimbangu Kiangani. Mama Mwilu, mtetezi mbele ya Papa, tunasema aksanti. Aksanti mbele ya uso wako Papa, kwetu hauna mpaka maisha yetu yote tutazidi kukutukuza Mungu na kukuambia aksanti. Ya pili, tunaomba usamehe juu tuko wanadamu Papa, tunavala mwili, tuko na macho, tunaona sio kupendeza Papa. Mawazo ya roho yetu Papa ya mubaya, tunaomba utusamehe Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mungu wa kuita na kuitika, Mungu wa bababu zetu Papa, tunasema aksanti. Leo iko siku kubwa Papa Diangenda Coutima, le 22 mars Papa. Wakati ulionekana le 22 mars 1918 Papa, kimya ilionekana kudunia Papa. Leo tena sikukuu yako ya kukumbusho kuzaliwa kwako Papa. Mungu wa kimya, tunaomba njoo kimya ndani ya kanisa yako Papa, kimya ndani ya mili yenu takatifu Baba Simon Kimbangu Kiangani. Mungu wetu, kimya ndani ya mwili ya Papa Conseiller, kimya ndani ya mwili ya bamama na batoto na lekro ya kimbangiste dunia nzima Papa, tunaomba kimya. Mungu Baba Diangenda, umeonekana kwa siku ya leo, tunaomba kimya. Leo iko dimanche Papa, mtumishi wako tayari katika hema yako takatifu Papa, iko na kitabu kinaitwa Biblia, iko shamba kabambi, anatafuta kuingia kwanza kutuambia Papa umuvale, ili atasema Papa yetu kunjo kwako, na sisi tutakapokuisikia tuisikie na masikio ya roho Papa, tupate kuitumikia kwa kusiku za mwisho, tupate kupona. Tunakuonesha basi bagonjwa Papa ndani ya maopito, ndani ya manyumba Papa, tunakuonesha wasafiri wenye kwenda na kurudi, bila kusarukia wale wanaitwa marehemu wameshabadilisha majina Papa,
uende kupatia pale pema. Na sisi wenye kuwa hai Papa, utuvale, utupatie kimya, utuepushe na magonjwa Papa. Kazi kubwa ulitupatia tujenge Yerusalemu juu tupate kupata ile enkale tutarishia turakale yetu Papa. Bazungu lipapatia enkale, si unasema turakale yetu iko nakuya Baba. Kisolokele tulimaliza fete yako leo, tuko katika shangwe kubwa ya Noel, kuzaliwa ya Papa Diangenda Kuntima. Wenjo ule Baba Simo Kimbangu Kiangani, tunasema tu aksanti Papa, tunasema tu aksanti Papa. Acha basi tukoneshe journée ya leo. Angalia vikundi vyote vinajitayarisha kwa siku ya leo juu ya kuimba Papa. Ubavale vala dirigeant mpaka sauti ya mwisho. Vala Baba atashimamia programu ya sadaka. Vala ba mama diakonese Papa, le croyants Kimbangiste dunia nzima Papa, le 5 continents mikononi mwako. Batoto yako ba protocol, ba SPC, ba chauffeur banapanda mulima mtakatifu Papa. Kesho hapo tu tunapokea delegation kabambi Papa. Mama ministre iko nakuya fungula njia Papa. Matadimayo le 2 avril Papa, fungulia batoto wako njia, bilombe yako jua kujenga mji mtakatifu. Acha basi ile Baba Simo Kimbangu Kiangani enye huko natutayarishia upate kutupatia na kimya, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunasema amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo monsanto tango ekoki tofungula mokanda mwa Nzambe ototanga loyembo ya David ya kama tukumisatu na mwambe. Psalm 138 sukisi na verse ya mibale. Ndangu ifweni tuzibula nkanda Nzambi yenana sitwaya nsikila nzila ya ndete yemani sina munzila ya nzole. Psalm 138 soki tomoni nga naza na Biblia ya Kikongo yo kotanga na nkota na yo ndangulu na bombwa se mwana etata mwanda velela nzolele tonda wa mvimba vantadisi mukuzitisa nzolele sambila ngungwa aku mudiambu dia nlemvu aku ituswa mudiambu dia bulungisanga nsilulu zako tozongeli nzolele tonda kwa mvimba vantadisi azinzambi nzolele yimbila mukuzitisa nzolele sambila vantadisi akinlongo kyaku yesika ngungu aku mudiambu dia nlemvu aku yekedika kyaku kadi ngungu aku yetizitiswa mudiambu dia bulu munkungwa se mwana etata. Amen. Toleki na tu yembi ndenge tukusalelaka.
Soki nazali kokulela
Banana,
na kombo tata mwana pe tata tokozongela kotanga mokanda mwa Nzambe mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino 17 tuvutukila tanga nkanda Nzambi munkanda luvaiku kapu kya makumole nzira ntete na te kumye nsambwadi de 20 du 1er au 17e vers butu solole ndangulu yena bonso ebu munkumbwa se mwana itata mwanda velela nzila fioti kumilya nsiku Nzambi wavova mambu mama mamo wata mono yave Nzambi akuya kuvaikisi munsi yangipiti mundo akinanga kukalani enzambi za nkaka yemonoko kukivangilani kitekeko kakifwani kya lekwa kena muzulu volekwa kena vavantoto volekwa kena munlangu kunsi ya ntotoko kufuka manani byovo sadila byoko kadi mono yave Nzambi aku inzambi ya kimpala yivutulilanga mambi mamase nlandu mubana na te mbandu ya ntatu ye anja mubau bakumbelanga kansi lemvukilanga na te yefunda lya zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga nsikulu kusuzami kusadilani ngumbwa yave Nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu sadilanga ngumbwa ndi munkatuko banzila lumu kya lumingu mpasi wakeba kyo kya nlongo unasala lumbu sambanu ye sala salubya kansi lumu kya nsambodya ilumingu lwa yave Nzambi aku buna ku kamwana kuwa bakala vo mwana kuwa nkentoko kasielo kyaku kya bakala vo sielo kyaku kya nkentoko vo bulu byakuko kanzenza mpeko na yaku munguli ya mielo myaku kadi mulumbu sambanu yave wavanga zulu ye ntoto ye mbu ye byabyo byena mubyau kansi wavunda mulumbu kya nsambodya idyau yave wasakumuna lumbu kya lumingu wabyeka kyo nlongo vumina saku ye ngudi yaku mpasi wazinga lumu bya bingi munsi na kuvana yave Nzambi yaku kuvonda niko kuyanga niko kulabula niko kutani kimbangi kya luvunu mumfinangani yakuko kuzini nani moyo munzo amfinangani yakuko kuzini nani moyo munkazi ya mfinangani yakuko kasielo kyandi kya bakala vo sielo kyandi kya nkentoko kangombe andivo mpunda andiko kalekwa nkutu kya mfinangani akuko tokoleka na mibeko zomi na mibale ya lingoma la biso 12 precept nsiku pomina mya dibundu kwa ndete ziti salu yalu lwansi yaluko lwalembituka kwa Nzambi nsiku wanzole kala yezola kwa babonsono kani nkutu ntandu wako nsiku wa ntatu kunwe fumu vodi ambako nsiku wa nya kunwe malavu mangolo wako nsiku wa ntanu kukiniko vokwenda tala makinuko nsiku wa nsambanu kuleki mwasiko ye kuyogela mwasiko nsiku wa nsambwadi kulendi zonza yovonwanako nsiku wa nana kusalila nkisiko ye kwenda kwa banganga ko yevo kwa bambikudi nsiku wa vwa
fwete futanga mpaku aluyalu lwa nsi. Nsiku wa kuumi kulundila nkwaku ng'anzi za bilumbuko wakumi emosi za batambudila mbi zaku kwa zimbangi zaku ye wakumi ezole kulendi diangulu ya vata yovo ya mfindako ngatu ngewa ngima evo makaku evo mpe nyoka wanande mibeko na biso ya lingomba sikabwe toleki na deuxième tour ya bayembi ndenge tokosalelaka.
Say
Setoi ya Kongo, iti ya zilulu ya utukile kumwa, sikingi wa utulaka, tata nzambi utubanzini, wa mzetu afilike ya Kongo, iti ya zilulu ya utukile kumwa, yangalala, yangalala, Afrika ununge ukembela, nani wasaya jomu Afrika, mulenda Ekweta dija kwezoka kwa mitungi nyanzo, tatanza mitu kutondele, yangalala, Afrika ununge ukembela, mulenda utulwa pembuluzi, ewa weta dideti tuwenzo, ajanso na wa utubanzulu, tatanza mitu kutonde, matondo kwa Yesu Mesia, mufila kati, kaenda walomba salisi, mama filika, mamuka kwa wasisa mwala, ya munza yai, ula matondo kwa Yesu, mufila yetwa sumuki, kaenda walomba sadisi, waiza munza ato, iza uzeti kutusonga kya munza ya malala, Afrika ununge upela, nani wasaya jomu Afrika, wezoka kwa mitungi nyanzo, ewa weta dideti tuwenzo, kandari tatanza mitu kutondele, Afrika ununge ukembela, nani wazaya uluzi, ekweta dija kwezoka kwa mitungi nyanzo, ajanso na wa utubanzulu, yangalala, Afrika ununge ukembela, nani wasaya jomu Afrika, mulenda utulwa pemvuluzi, engweta dija kwezoka kwa mi, ewa weta dija titumulozo, kandalia nsona wa utubanzulu, tatanza mitu kutondele, yangalala, yangalala, Afrika ununge ukembela, jomu Afrika, mulenda utulwa pembuluzi, engweta dija kwezoka kwa mitungi nyanzo, ewa weta dideti kum, kandalia nsona wa tata tondele, yangalala, yangalala, nani wasaya jomu Afrika, mulenda utulwa pembuluzi, engweta dija
kuzoka kwa mitungi myanzo ewa wetajide kataza mitungu tondele. na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu sika boye tokomi sika tolelaka na ntina ya pasi oyo ezingi biso
mokili eza kotuna nkamba alobi nini. Yango wana poni ba porte parole misatu bakoleka liboso pona kolelela biso. Yambo tobengi mama révérende José Mabe, révérend Sumbu Makaya oleka liboso pe kuna na collège chef à département ya DKJEP bino basatu nde bo mokumba ya kolela biso na tina ya pasi ya mokili. Yankenda ungwa kangena kwange kungwikina na komo ya tata Molimo Santu nzambe wa biso papa Simogi Mango Kiangani, papa ya liboso tozongisi ebele merci na ndenge bateli biso na mikolo motoba lelo ezali mukolo munene mukolo ya sambo biso bana na yo totiki bandaku totiki maso papa toye pona kolela epai na yo tina na kolela na tina na pasi ya mokili mikakatano makambo ndenge na ndenge papa ezingi biso toza na mutu busu tokolela epai na ete papa yo nde solution. Papa tala mokili ndenge ningani mokili etelengani papa yo nde solution ya makambo maso papa. Maladi ekomi ya ndenge na ndenge kati na mokili papa Simogi Mango Kiangani tokoloba nini papa tobeleli kaka yo papa tala kati na banzoto toyawa mutu na mutu azali na pasi oyo ezali kotungisa ye na kati na mabota na kati na mokili na kati na lingomba papa tokoloba nini liboso na papa na tosengi toso yebi posa na biso papa longola biso ba maladi oyo etondi kati na banzoto papa Simogi Mango Kiangani tolele epai na yo mamwilu kia wanga mari nzitani papa bobele mapepe na biso bana na bino papa Simogi Mango Kiangani misale ekomi ebele kati na mokili bana no bamsu bavai na kati na ndaku bakoki mpona komata te mpona koya kokumbisa yo na tina na bapasi misu makolo mukongo papa ba maladi ya ndenge na ndenge papa bundela biso mpona biso moko tokoka te esika mayele na biso bate suki ya nzambe bandaka wana papa yokela biso mawa tala na gouvernement papa tala na Afrique Europe Amerika zipo Oceanie Afrique mobimba topesa yango na maboko na yo papa Simogi Mango Kiangani obundela biso oloba liloba na yo papa tala bana no na este pasi papa bazali kolela bazali koloba nkambe elobi nini papa Kiangani papa bongisa mokili na yo kuna ezali porte d'entrée ya biso RDC papa mawa na yo misu na yo etala kuna na este oyokela bana na yo mawa opesa kimia kati na mokili mobimba yango na papa ebandele ya programme na biso
kino kosukisa papa topesa wana maboko na yo otambusa biso ndenge ezali mabe bolingo na yo kobana ngonga o na biso na kombo ya tata mwana pe tata Yesu mwana na mono yidi la dingala ki mbanga meso mafwa ya munakumba se yumwana yetata mwanda velela nzambieto papa kisolokeli Daniel Char umeti Yesu Kristo papa dia lungana kiangani Salomo pevi ya nlongo tata dia ngenda kuntima Joseph beno batatu banlongo muumosi tata Simoni Kimbangu kiangani nzambi izola nzambi wala kazi nzambi inlemvo ukutulemvu kilanga tangu zazio mumambi matuvanganga vantu alaku tata jantete tulombele nlemvo utuloloka vava tufuka mene tata katufue niko temple ya yo papa kaumosiko wena valunga vatarisange nzambi eto utulemvu kila betu lokula keki papa Simo Kimbangu kiangani tu sololo mukati temple dia didi dianlo dia kulumuka tuka muzulu diena vakati ebeto betu tu sololo mpasivo mudia mvutu mulomba kwange tata Simoni Kimbangu ni nzambi ya moyo nzambi zola kyampasi yenzungu bituzungu didi munza ya mvimba wilu nkanda usoni kiniselu kyako ngiza ku papa Simo Kimbangu iwayiza munza ya yiyi vueti nitu ya yiyi mu 1887 mu 1910 mamolu wao na ifumeti Yesu Kristo siyakovana bilombe bitatu bifetinwana enge invita vovele diaka siya butuka diaka mu 1918 papa kitulenda vova kwangeye elombe itete papa kisolokele mvite ya kala mu 1914 mvite ya ngolo papa de lungana wisi didiaka fumu Yesu Kristo mvite luta tulama yetulama kansinge tata fuma longo papa de ngenda kuntima le 22 mars 1918 buwa butuka mvita ya mana munza mvite ya mana muchi ya mvimba papa munachiza mputu bayanga bakala kiesi uno kiki papa kubutukulidiaka munituko kasi mukimwanda papa utuyindula katwene kwelufufa mu nkanda usoneke neselu kyako niku tona munitu zetu mumiela mieto munazifamiye tata
Mikuikize miaku niku tala zifwa pila zisaki di papa sibuki mbangu kiangani tata utubambu kila moyo kadingai kwa kuwowo papa fana luvuwa munza ya mvimba tusidi vuvu papa kakwena wankaka kolenda vana luvuva mu yingei tata simu ni kimbangu kiangani nzambi ya moyo tata utuwila sambu beto pasivu watu vana luvuva mu luvuva mulunkwenda munza ya mvimba luntuka mumambanza ye luselemi betu kutulanda kana wayewa mumukaka mwana diambo dia talu lena vuvi katuka mumu Afrika Europa Amerika Asia ye Oceani muna nkungwa se yo mwana velela Enta ange tuizidi Entani tuizidi dowiza mambo mengi matuzungidi maonsongeyeseyemo nguvu yoyo kumfungi andayena maonsongeyese ngilayo makasi ngakwanda yena mwana na tata muliomo santu nyamolo ki libondelia mama na tata ngana ye kusukisa lata nga komboye ye kuzoma bokomo yambo ya meku nongi bolimbisi foyanga boya bioba hato boya biobe ku baziwo tuzibasumu kyoto limbise nyamolo lolo tuzi le 22 mars 1918 mokolomo kana kamino bahatubu we mulio mo santu na lopola papa diangeda kutima Joseph okito ndebao oyo we tia moto muindo ezi anniversaire ya mokonzi ndebao azia manye bato boloko azia kutolimi koloma bato ba boloko azia ze bato nyamolo mokolomo lolo anniversaire yo tongi oto mayo boloko wa muini satana boloko mengu banamo banyolo na nzela ya internet na nzela ya ba WhatsApp ba nzela ya ba TikTok ya tonyolo boloko nyamolo to libere elikia BGP yo mine wakitaka mino bahato bo mutu muindo azu esike satana akoyinga ka boy fuka melolikolo wamovaka ka ondeba boye yo ndeba na bana bande osuta woke na koyingi boy fuka meli nyamolo tu ileli na lopola papa diangenda lolobo mbala ya hato oyena lopola papa simoki mankiangani minobe ku ba hato okeke bana ba minoba kisa mino embete oyinye kimia satana na bana bande obaboke po muwe muto mukitia ka olikolo wa kitaondeba okitondeba po mokange bana bo basepele otokanisele otuinye kimia tine ya bozangi kimia mokili ezipamba boto mokili mukoibe we tata moli mo santu nyamolo bioto lele pe yo ndambo ya bana bo bebe bekelele batonge Yerusaleme baoke maloba mo batose maloba mo nyamolo inye kimia bandolingomba o mabota o ekolo abiho o Afrique pe mokili mobimba tokisi elikia mokolo mengo wanya ba protocole ba chauffeur SPC ifale baye bakumise kombo tutongi Yerusaleme nzela ya kakangami libola nzela banombo baye batokwe tekele mosala o sepelo tokanise na lopope na molimo kate makambo bana ba sepele itaibio na ibolibio botai o zinyamolo ebe mehekuru tokiseli kia watokeleli lengezi bolingo bamno bahato nzambe tata mwana na tata molio mo santu amen. na kombo tata tukufungola mokana mwa Nzambe
na mbala ya misato. Kasi ezali na tina mingi to rapele tokomi na tango ya makabo. Nde na tina wana Papa Révérend Joseph Ole Kaliboso yonde opesa miali mokumba wana. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na tango ya libana. La grande chorale des dirigeants otambwisa biso na nzembo ya lipamboli. Ba pasteur mibale baya liboso. Na kombo ya tata molimo mosantu nzambe wa biso papa Simo Kimbangu Kiangani sio merci pamba te ozali bolingo. Tokomi na eleko oyo ya papa biso tozali kaka bato limbisa mabunga mabiso. Sakrema oyo papa tosengi yo moko kita osala yango bambo ya mokili. Ebandeli pe tambwisa biso ndenge ezali mawa pe bolingo bwayo. Okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe mosantu tika toyoka liloba Nzambe wa biso azali mokonzi moko. Okolinga yawe nzambe na yo na motema moko, molimo na yo mobimba pe na makanisi. Tika ete malako maengai na kolaka yo, mazala na motema na ete oyebisa mango na bana na yo, pe osolola mango na tango na tango bozali na tato na tango bozali kolamuka. Nkolo na biso Yesu Kristo aloba ete bokeba ete tango iso tata na bino kuna na likolo alingi te yango wana soki nani akoyangela mwana muke na nkembo na ngai akoyangela ngai. Bamemela bana mike ete apambola bango bayekoli bapamela bango. Yesu amonaka bongo asili kaka aloba na bango ete botika bana mike baya mboka na ngai bopekisa bango te, pamba te bokonzi na likolo ezali pona bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba bokonzi na likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te.
azingaka bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo na bango. Toyangani awa biso banso liboso na Tata Nzambe pe liboso ya bato banso pona bana oyo na Tata Nzambe pe na lingomba. Tosepeli elongo na batata na bamama pona ka bokola malamu bana oyo balakisa bango sa milimo na bango pe batinda bango tango yiso e so oyo azali ndeko monene na bana na kombo ya lingomba ya nkolo na biso Yesu azali kotuna bino mibale liboso ya Tata Nzambe. Bondimi ete bana kabweuti na Tata Nzambe mpe boko la bango kati na bolingo ya Tata Nzambe uta bomo. Bondimi bongo na nguya ya Tata Nzambe mpe molimo mosantu. Bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya nkolo mpe bokobongisa bizaleli bya bino nyonso na makambo na bino nyonso ete kaka na etamboli elamu kati na nkolo na biso Yesu Kristo. Bondimi bongo Ngeta. Tata na ba mama toyambi bino na lingomba ya nkolo na biso eteli malamu na kombo ya Tata Mwana pe molimo mosantu. Tika Yawe apambola bino mpe abatela bino elongi na ye pe apesa bino ngolu na ye. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino mpe apesa bino ki tobondela Tata likolo Tata wa bato banso totondi yo pona likabo pesi na bana na yo oyo sunga bango babokola bana oyo na botosi pe bolingo na yo pambola bango na ndako na bango petika ete babongisa makambo na bango kati bayebisa ezaleli elamu ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata Nzambe yokela biso na ntina na bana oyo sunga bango na mabe manso ya mokili batela bango pe yo moko penza yebisa bango na bolingo na yo pe kobikisama ya bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana wa yo ya bolingo. Bongisela bango esika wa onse pe likolo mboka na yo. Tosengi manso okombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Tika mapamboli ya nkolo na biso Yesu Kristo pe bolingo bwa Tata Nzambe pe bosungi wa molimo mosantu ezala na bino uta lelo kino lobiko na lobiko. Amen. Baflitiste bokotambwisa biso.
okombo ya tata mwana santu nzambe wa biso botondi obateli biso mikolo motoba lelo mokolo monene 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 boye ya tata molimo mosantu ya mbala ya mibale bana na yo batambola bana na yo bazali pona kokongola mwa lomeya batiete puna tina ya bozangi pambola na sani bayepe batiete papa tike to kanisela bango po ete mikolo ya bakoka na asani oyo epesameli biso mokumba ete tomata na Yerusalemi maboko pamba te yango wana osili komona bamama selo pe batata selo batamboli pesa bango makasi koba mosala oyo kino suka mosala ya pasi onela yango pasi mbongo yango eye na banzela ebele papa tika ete koka kozala na nzela moko la misala ya kokamwa kati na lingomba okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo mo communiqué bazali kobenga mama naye asalaka na dungi ngaye papa Gilles. Mama naye asalaka na dungi azobenga ye. Tokokoba programme na biso na mbala ya misato. Kasi eza na tina to rappeler pona ete touti kotanga deja mikanda mibale. Mikanda ya Psaume 138 nzela ya mbokino ya mibale. Kanda na kobima na mokapo ya tuku mibale nzela ya mbokino zomi na sambo. Sikawe tokotanga mokanda ya emoniseli mokampo ya zomi na libwa nzela ya mbokino ya mibale. Batu izilandi di nkanda miole tutekele tanga tekila twatanga nsiku mya libundu. Nkanda wa nkunga Davidi wa nkama makumata yenana nzila ya ntete na te ya nzole. Iku mukapu kya makumole nzila ya ndanga ya ntatu munkanda wanzai kuswayo kapu kya kumi evwa nzila ya ntete ya nzole. Référence chapitre 2 verset 3. Tolobi Apocalypse chapitre 19 verset 1er tina 2e verset. Ani wa wankunga wansikulu muzulu ndangulu ena bonswebu munkumbwa semu ane tata mwanda vela landila momo ya wandinga bonsovo kabu dia dinene dia bantu muzulu ya vova. Aleluya. Mpulusu yenkembo yelulendo ibya nzambi eto kadi mfundu suzandi zena za kedika yeza lunungu kadi yabivisandoko kikuza kiandi wavutudi nlandu umenga mabiselo byandi makatengula. Mungu mwase mwane tata mwanda velela. Amen. Tonde. Mungu mwase mwane tata mwanda velela. Matondo tuvuti kwa ngenzani. Kadi unu lumbukia kinene. Kwa beto kena musirkonsole. Yilumbu kya ngenzambi eto kya nsikulu. Yilumumbe kya mbutukulu yange tata mwanda velela rakati kwa beto. Idiodio diena luyindulu kwa baba na babo kulwa beto babo mayindu beto mudina dia idio papa ndangu ifweni
kibenu watu sansa monozike mtima abana baku mpasifo bonso bututangi butusasila mundu kafikira nyanzuma na nsuka amen. Na komba tata mwana pe tata molimo musantu moto na moto kolimbola maeto tangi kosengete tota matoi tozala concentré o mutu na mutu abima na likambo moyini moko avandaka pembe na biso surtout yango la ngo moni moninga lala ningisa ye wete tozwa ye pe azwa totangaki mokanda oyo tobengi loyembo ya David ya 138 ngai na wi kotanga na ya Kikongo ekomami boye nzolele ye muntima mi wanvi vantadisi nzolele yimbila mukuzitisa verset ya liboso banzembo toyebi esalaka kati na biso ebandaka na bana Israel na tango kala mbo ekosungaka biso bandimi bazoyemba message ozwi oya ntina oyo ekoki komplete kondima na yo na malobo ebimi na nzembo ndenge wana mpe bana Israel uta kobima na bango mpe tango bazokota na mokili elaka basalelaki mingi banzembo oyo biso toyembi ezali nzembo oyo aye moko David eza na kati ya banzembo oyo etangami na ye moko David yo nzambe na motema na ngai penza liboso ya banzambe okomona place wana bakomi banzambe yango na minuscule do banzambe ya mike mike oyo bato ya mokili bandimelaka pona tango wana surtout bato bakomisaki bikeko balobike nzambe na biso ye sans que basala banalise yango wana awa David alobi tango ngana koyembela yo na yemba pona kokumisa yo Yawe misala oyo pena bakoko na ye ndenge bazoyebisa ye atali alobi nazali mwana ya nzambe ya bomo yango wana tikala kumisa ye na verse ya mibale alobi nzolele sambila vantadisi akinlongo kiaku yesika ngumbu aku mudiambu dia nlemvu aku yekedika kiaku
nkumbwaku yeti zito mudiambu bu bokeseni oyo remarque David asalaki bokeseni entre bato mosusu oyo bazosambela banzambe ya mike mike na nzambe oyo ekolo ya alobi na kokumisa yo na kosanjola yo pamba te nzambe ya bomoi tomoni nguya na yo omonisaka yango pe okokisaka bilaka na yo. Pona nini toponi nzembo oyo le 22 mars tozongisi makanisi na tango ya bakoko na biso, tango bakotaki na bowumbu pasi yo minioko na bango kolela na komona te, kasi tango bazolela kasi na ye uta mbanza Kongo nguya vita oyo akolaki monene ya nzambe ya bomoi pe atangi kombo na atangi kombo ya nzambe yango ndeba oyo bayaki ko kolonize baye komona bato balimbala muka taj kokota na nzela ya bandeko na ye po mama likambo ya nzambe bakokangaka yango te pe nzambe akokufaka te. Nguya ezuye asakoli likambo oyo bino yango mosika epesi bango ebaki na ye alobi ki boko basi na ngai boko tumba ye kasi na longola mwana za innocent na longola ye ete likambo oyo ekosuka na mwana na ye mobali baepargnaki ye lisusu te. Likambo yango esangisi biso nga na yo awa na tango ya kala, tango David atali misala oyo nzambe asalaki na kati ya libota esante alobi ete etikete nakumisa yo nzambe batata pe bamama. Tango na 1910 azoloba ete nga na kobotama na 1918 papa liange na kuntima oyo tozo célébrer lelo bayebi meme ata trace na yete mais tata mobimba azoloba ete ngai ndenge bozomona nga boye na kobotama lisusu na 1918. Alors abayoki même na bomutu amonanaki lokola mutu likambo oyo alobi na 1918 na 1914 ebandi baefi tango bazoluka likambo ngo eza wapi badéclencher guerre oyo mondial ebandi na kokita ya papa Kisolokele. En 1916 elombe de lunga na zobotama awa na mboko oyo tovandi
ye abotami nzinga nzinga nzoko monene abimi pe babomi yango esili te. Misuni nango na esika epola ekomi mabanga. 1918 monguna elembi, guerre esili, kimia ekoti. Batata pe ba mama tango tolandi maloba na ye tango azote ya biso abana Biblia o bozomona tango bozonga yango il faut bon mesura kabasini o ezana tango oyo tozali. Nazongeli kolobete Papa Simon Kimbangu na 1910 asakoli boye ya na ye ya mibale. Processus wane bani na 1914. 1916 mwana mibale abotami nzoko monene pe bimi. Eliami esilite. Misuni nango na esike pola ekomi mabanga. 1918 oyo ye alobaka mwana botami bayini oyo batombokaki na bokiti ya bokonzi ya likolo balembi bitumba pe sili. David tango atali makambo elekaka kotala ete bazali bana ya Abraham alobi tikete na kumisa yo Nzambe pamba te soki yo laki okokisaka bilaka na yo. Témoignage nini yo nanga tozosala na mokolo ya lelo ya papa Diangenda Kuntima Joseph. Témoignage oyo tokosala kuna Nzambe akokisaka bilaka na ye. Wana nde thème na biso ya mateya ya lelo. Nzambe yende akokisaka bilaka. Soki alobi kino se salema. Elelo na tango ya ngana yo toza banzeneneke ya bilaka ya Nzambe Molimo Mosantu. Tokanisa saye tokumisa ye pamba te oyo azoloba nde ye mutu akokisaka bilaka. Toleki na mokanda na biso epai wapi totangaki mibeko zo batata pe ba mama na 5 mois papa tango abimi à partir awa la na Kinshasa tango soko boye soki bamoni yo kaka ozokende na bakiti moko to bandako mema baobenga bakiti ya soirée balobi bana papa azokende batangaka na bango kaka Exode 20. Donc pour la bandeko esengeli to lemba pe kotanga mibeko wana. Mais soko tali ezala na biso batu ba remarka ki ete to tanga kaka Exode 20 chaque jour. Tangu tozoko se mesurer tozomonete tokoki yango nanu te. Bana Israël tango babimaki na mokili ya bowumbu Nzambe apesaki bango nanu mibeko te. Kasi alakisaki bango nanu bilembo ya bonzambe pona kolongola baduti oyo bango bazalaki nango. Pamba ete ndenge nini Nzambe oyo alakela biso ete 400 ans après tokolongola bowumbu
sika wa mibu yango ekoki asi eye lisusu makasi nde tokomona ya Moïse tango akimaki kozula mwasi amituni eske nzambe na biso pe akoki ne kokosa alaki kasi akokisi te Jetro nde mutu alakisaki ye esika ye pe bayebisa ye na bakoko ete libota wana oyo bokanga na bowumbu na ngomba wana kuna ya Sinayi na Mont Sinayi lobelaka. C'est comme ça que chaque fois akomaki mosali mowumbu ya Jetro bokilo na ye ko batela bampate na ye pona kokene kolesa bampate pe kokene komona ngomba yango pamba te bokilo ne ayebisaki ye ake koi mona nzela epai wapi mongo e batangi meme kombo na ye amoni lokola deja bayebisaka ye atosaki longola sapato alongoli pe agumba mielongi na se nzambe apesi ye mission bayebisaki ye andimi akei kuna ayoki amoni bapesi ye mission ngomba ya Sinayi oyo koluka yango oyo omati lelo epai wapi bapesaka biso mibeko nzambe alobelaka epai wapi nzambe abongisaka bana Israel bazwi tozokende mbangu kokata bazwi mibeko na esika wana Moïse ake mitindo ake koyebisa bango badut nzambe asali makamusi babimi bakomi kaka na esika wana nzambe alobi telemisa bango napesa bango mibeko yango oyo batangelaka biso tango nyonso me likama kokamwa nini awa ndenge tozali ezala mondimi amataka ne awa yaka koteya mutu nyonso soka ye koteya akotanga mibeko nyonso koyebisa baninga pe komiyebisa ete buboye tosala likambo boye kosala te mais après tango tokobima biso nyonso tokoki koleka tour à tour toleka kawa mutu moko te akokweyisa mobeko nyonso tokotanga yango tosala te suye balobi tokotosa bandimaka mpona nini po mongo ya nzambe bakokaki kosiporte yango te bango moko susu bacharge Moïse oyo bango bakandaki kokotela doute yoyo yebisa biso tokondima tokotosa yoki ayebisi bango balobi ke nyonso oyo nzambe alobi na yo tokosala tokoto tovandi awa lelo nayebi nani akoki kotombola mongongo aloba oyo wana nga na kosala te c'est comme si tozondima ete mibeko zomi oyo ewuti mpenza pa nzambe tokosala te me tobima kaka tokoma na Israel bazwi balobi tokosala tango batamboli batamboli mingi tolobaka ke nzambe ameki ya mutu nyonso ezalaka na kokoso ini tango nyonso azalaka pemeni na biso akomekaka
Tangu wana Nzambe sikoyo azotala kuzwaki ya mibeko zomi, reaction na yo na komekama ekozala ndenge nini? Nde sika bandimi bamonanaka oyo aza na kondima ya moke pe oyo lelo tozobenga bazimbisi. Israel mwa kokoso muke kutu ti meme kosimbela Moïse mabanga ete baboma ye pe kozwa mikano ya kozonga na Egypte esika ya bowumbu oyo babrik kotumba yango na bandimi na bango bazonga na bowumbu. Mwana batata pe bamama mibe Israel pona nini? Po Nzambe ete ngai nazali bule esengeli bino pe bozala bule. Wana nde tina pesele epai bautaki apesaki bango mibeko te kokoma na ngomba ya Yawe monsi na ye lingolo ba ngomba tango bakomi wana na siège na ye apesi bango mibeko lokola ye azali bule bango pe bazala bule. Kopusa na mwa muke babosani bakomi na posa ya kozonga. Donc elingi koloba nini? Koboya kotosa mibeko ezongisaka pasi oyo ebimaki na nzoto mama kala mingi te biso atobotami bana mike totala soki bakoko na biso wana babima bamona biso ndenge tolati boye, bamona biso ndenge tokomi boye na likambo oyo ebite bakozala ndenge nini? Pamba oyo babundaki na likambo oyo po biso tovanda boye, po biso tokoma boye na bomwana toye kokuta mbala azaka na mwa liputa oyo tobengi mide na basaki oyo farine lelo bazocha na basaki oyo tobenga mbadi mena tangu wana ezalaki liputa nde bakozwa yango batongi uta muntu azwi. Donc soki yo lati na elamba bamoni ke oza na bozwi mutu wana aza na bozwi okomona soki azongi na elamba avandi na se nzete to lopwelele kala mingi te awa batu wana tango pasi balobi ete kutu biso toyoka pasi malamu tokufa me bana na biso bakoko na biso bakokololo na biso baya komona ata bango baya komona bisengo. Lelo tala ndenge tokomi, tala ndenge tovandi, tala ndenge tolati. Bango bana ovanda na bakiti boye te, bazovanda na matiti na bazamba bangungi bainsekte ndenge na ndenge zoswa bango. Me balobi ete biso sikoyo awa Nzambe Molimo Mosantu alobi botosa mibeko tozokende na esika bilaka me esika bilaka wana meme bango bakosepela na biso elongo. Eske tondimi yango? Position na biso eza ndenge nini na tina ya mibeko zomi oyo bazopesa biso oyo baninga bakweyaka na yango lelo ekomi tour na nga na yo yepe alobi ete aza na posa te ata moko abunga biso nyonso alobi tolonga tosepela na ye. Yango wana batata pe bamama na mibeko nyonso zomi tozwi mobeko ya misatu wana nde tobeteli sete tolobi teke toteyi mobeko ya misatu oyo eza na 7e verset me tobeteli sete pamba te mibeko yango eza ndenge nini moko kaka
ezoko lobela mibeko nyonso zomi yangwana nzambe na biso abotami lelo alobaka ke soki okweisi moko nyonso ekwei tolobaki ete soki moninga azolala ningisa ye moko soko okweisi yango nyonso ekwei pamba te awa mobeko tolobeli awa elobi nini elobi kosalela yawe nzambe na yo na pamba te po nzambe akolongisaka mutu ya ndenge wana te oyo azosalele na pamba akolongisa ye te. Donc soki okweisi mobeko osaleli nzambe na pamba ya mibale ti zomi soki okweisi moko nyonso bebi toleki na mibeko zomi na mibale batata pe bamama pona nini tata na bana Israel aye kopesa bango susu ba precept ebiso epa na bango 603 precept koloba ete moto alongi azwi elembo 13 loi na bana Israel 12 na kikongo tobengaka ngo mina eza makonzi tie pemeni wete te ata baningisi na mupepe likonzi wana ekosimba yango loi oyo na kobatela mibeko zomi oyo nzambe apesaki bango na kati ya ba precept na biso tokende kotanga malamu mpe koyekola moko pamba te yango mutu epesaka biso nguya ete molimo eyingela libela na libela kati na biso yango wana tala tina tokozwa tobeta sete na oyo ya suka 12e precept kuna balobi pona biloko kolia koki kolia te balobi na biso tolia ngulu te tolia makaku te ngulu meme ya mai ngai personnellement kola mingi na badai kokende na fleuve mokolo na yokaki bakomi ngulu masanga ekomi susu ngulu masa pamba te nzambe ntango azotala azomona pourquoi mutu bazoyebisa ye likambo me ye moko azokomprendre kaka te ke bilialia ezobimisa nguya kati na biso bisalasala bilobaloba na kati ya biloko kolia alobi kolia ngulu te ngulu maza te kolia makaku te makaku na kala biso soki makaku kaka oya pembe kolo mibeko tango aya alobi makaku nyonso kolia te nyoka biso na bomwana koya na biso sika na mboka nguma akangi soso kaka na sima ndako nguma munene mulai ba muta muntu baye ba beti machete papa akufi poke ne kotala bozotala na musika me balobi nini bobenga ba jeune batimola libulu etimwami batimoli baye batali boye eza mukuse libulu ekomi lokola libulu ya toilette
ale bozwa banzete botombola ye babwaki na libulu wana le bakundi nguma sima toyoka ono batu boye baliaka nguma papa moko aye na mboka azolia soki nguma kaka fo bachako yatata sango pe kombo donc consigne na ndako kopo kitoko ya propre mais même mopaya ye kopesela ye mai na kopo wana te pamba te oyo amelelaka ngo kanyoka lelo même awa kende na bato na chasse bomibomeli shimbrike bobomi nguma balobi bambuta mais awa tata molimo mosanto alobi bolia te biloko wana ebimisa molimo mosanto mais tangu tozotala même bible totanga balobi ke koko na biso bakosaka ye satana akotaka na nyoka azwaki place te na kokota na meme na ntaba place ezalaki te kaka na nyoka akoti na nyoka nkolo yesu azotambola mutu moko ya liboma nzela wana batu bakendeke su te po mutu wana aza très violent me nkolo alobi akokende na nzela wana ntango azopusana mutu wana bimi yoka maloba na ye yo na biso likamu nini nkolo yesu atali ye apusani misu na ye kaka kotala ye na ye bimi milimo nde mutu ezosenga nkolo yesu bwaka biso ata na bangulu bameme bazalaki te bango moko bato baponaka ata na bangulu yo lobi surtout biso bato tolingi misuni wana lobi kako sisi na nute oyoka bible lobi manger tout ce qui se vend au marché ole akoma na suka pa balobi ke mais tout n'est pas utile kuna akati yo kaka wana mokolo mususu toza na jeep na papa na biso papa Joseph Diangienda papa Rigen touti na ya tokomi pemeni ya nkamba kaka bamboko 2 heures mutu azotambola mutu kezoya minde ezobeta me azonga epai boye papa ntango atali ye alobi fere kende malembe akoya komituta oyo totuti mutu ke papa abengi ye na nkombo ye mpe malgré oki kaka mongongo ya papa ye wana akwei na se papa atuni ye yo masango tiki nanu te yoka réponse na ye ekomama na bible te bosambisaka na komela na kolia te papa atuni ye yo bible mobimba kaka verset wana oyebi bon akangi portier toke akati tokatani na koseka papa azoseka alobi esika nyonso na teya ye mpona masanga kaka verset biblique epui ndenge akanga ye meme bandimi bakosa ko eye mpona kosalisa biso ekomisa biso na balobi na biso oyo tokosala na oyo tosala te kamba te kote tozokende likambo ezali awa ye moko azoloba ete likambo oyo ekosalema banda mokili esalema likambo wana nano emonana likambo yango nini nzoka nde soko otali bake nzambe ntango akoningisa mokili me minzoto ekokweya awa moi soki ngali awa oyoka
yango nzambe alingi otungisa tumba biso nini. Mais na géographie balobi na biso ke moi ezali kaka étoile moko oyo ebongo ebele ya ba étoile wana ekweya balobi. Alors bino bana ya nzambe esengeli bozala na nguya, esengeli ozala na nguya wana ekosala eloko te, pamba te masumu ekangaka bato ya Sodome ete babima te tango meme Lot azoloba na babokilo na ye kende mwasi ya Lot azotinga makilo na ye kolandela ba bénéfice tobima me masumu ekangaki bango. Masumu yango wana biso to na maye nzambe azopekisa biso toleki na mokanda na biso ya suka. Mokanda na biso totangaki Apocalypse chapitre 19. Tozwaki verset ya yambo pe tosu ya mibale. Wa nku wansi ikulu muzulu ezalinde Jean mwana mama Salome kileki ya mama Marie mingi tokolobaka na baninga mususu soka yoki kaka Jean okoyoka lekani kuna Jean Baptiste na Bible surtout Nouveau Testament zolobela Jean oyo moyekoli ya nkolo Yesu pe Jean Baptiste na Jean Marc mukanda ya Malako ototanga mais ezande Jean moyekoli ye wana nde mutakomaki mikanda mitano eza na kati ya Nouveau Testament oyo. Mokanda ya liboso ezali mokanda oyo tobengi Apocalypse ya mibale. Mokanda ya sango malamu ya Yohane pe mokanda ya liboso ya mibale pe ya misato kango ba livre ya mémoire. Yohane tango akanga ndenge motungisi ezalaki si esengeli ba exterminer bango ya esanga ya Patmos epai wapi ya vision oyo totangi lelo. Balobi ke azoloba awa ete ayokaki nzembo ya lokumu. Nzembo yango elobaki boye na Kikongo ndenge tutangi landila momo ya wandi nga bonsovo ya kabu dia dinene dia bandu muzulu bavova aleluya mbulusu ye nkembo ye lulendo ibya nzambi yetu kobikisama nkembo nguya ezalinde ya nzambe na biso. Groupe ya batu bazo moni bango te ayoki ndenge bazo yemba kobikisama nkembo pe kadi mfundu Suzandi zena za kedika yeza lunungu kadi wafundisi
kadi wafundisi nsuza ya inene yabivisa ntoto mukinsuza kyandi wavutudi nlandu kwa yandi mumenga mabisielo byandi makatengula batata pe bamama wana nzembo oyo Jean ayoki groupe ya batu bazoyemba nzambe na biso ezali asambisi mwasi mokili na tina ya ekobo na ye oyo asali pe abebisi makila ya bana ya tata nzambe ya ngwana ye aye kosambisa ye tosuki nanu wana batata pe bamama lelo to celebre mbotama ya papa Diangenda kuntima mwana oyo abotami balobi komo na ye Diangenda kuntima ekenda ngai na motema andimi komona pasi andimi koniokwama pona kokangola bato na ye à l'âge ya 3 ans bazo yebisa ye makambo mais ti ya koli azo rappele yango bana na ye bakimbangiste na simba ki makambo tata na mwana 3 ans na simba ki makambo ya tata nanga mission na ye asimbi yango tindenga zokola malgré koniokwama ndenge baniokolaki bango voire même na sima ekobakola mafuta bakende kotangisa bango na tina mosusu te lavage de cerveau mais atikala ekobosa na makambo oyo balakaka chaque fois tine tokomi mibange bazoyebisa biso boye bosala te boye bosala na ye tokozwa likambo moko mpona nini papa Diangenda ye na kati ya bana na ye mpona kosikola bango papa Mabanza oyo le plus attaché na ebandeli kaka papa siye okoki oye kosukisa epai na ngai awa na epai wapi azotémoin Diangenda na Satana Lucifer mais ya moni mobali kitoko ya mbinga alobi na papa Diangenda yo zalaki na likolo la ninga lisusu awa mais soki ngai nde muna kolonga mokolo wana tokoyeba kaka papa Mabanza yebisi biso papa Diangenda siko mutu azoyebisa ye po likambo ya tembe ya papa na Satana ye amoni na misu ndenge bazosolola boye pe na kanda sata baluki ye wana kei mais oyo mosusu papa Diangenda ne mutu azoyebisa ye kaka pona koyebisa ete banga masumu papa Mabanza papa yebisi ye nakendaki kotala mbuta na boma mais na retour tangu nakomi na Matadi nazwi mutuka taxi voiture tokoti tobandi koya client moko oyo azalaki liboso nzoka fo akita na Mbanzangu bakomi na Mbanzangungu client wana akiti tangu baleki kaka boko bamoni malette na loboko feutre na mutu costume tala mbinga mobali pembe atie loboko atelemisi mutu lokola liboso eza vide mata amati bapusani na liboso
toyebi na mutuka bozali mwa masolo chauffeur alobi likambo moko papa liangenda mususu muninga mususu alobi papa liangenda asali mwa correction tango kaka lobi moto wana bamoni asutuki baluki na simata la boye ala ni kaka na papa liangenda alobi chauffeur telema place à bien à parquer mutuka mbala moko abimi na kanda mbum alobi na okende su tekende ngana zoluka client mutu amati tozavi na komata lisu te kende chauffeur alobi bon a continuer tango bapu menengi nini papa ya kiti papa yebisi bango tango akiti mususu pa lobi oui tango telema alors papa lobi boyebi ye balobi toyebi te nzela ozokende komema bato wana nde Satan le diable Lucifer amati na mutuka na yo batu bakufa azaka na posa ya makila tango amoni nzoka ngai nazali awa yangwana siliki akiti boza na chance alobi boza na chance papa moko atali alobi tango amoni yo wana nani Satan le diable tango amoni yo nani alobi nga mwana ya papa Simon Kimbangu mwana ne ya suka tala mission ya papa liangenda oya yeli kati na yo na ngai ona kobikisa ona kosikola yangwana eloko tokosimba totos mais biso tolobi wana lekisi me banjelu pe bayebisi biso tolandi banzembo awa na banako pona na pona groupe boy o mususu bakoya bana ya Jacques nzembo boyembi wana bopesa mission to soso nzambe molimo mosantu oyo azobota matikala na biso libela na libela bible ezolakisa biso yangwana moto oyo babikisaka yo moko pe mbenga yo kuna mutu makasi yo kuna moyibi yo kuna makamu ya ndenge na ndenge oyo ya voyage ezo continuer Ajax
wana nde mission ya tata molimo mosantu na kati na kuna na Nehemi tokende kotanga na ndako likambo eza kuna nde ezali susi ya botongi Yerusalemi awa tozozela ba chantier tozali nango oyo eza prioritaire toyebi Nzanzalonga Memorial Mbioka Yosoko Zolala Lamuka la déjà Nzambe soki alaki alelo na nzela ya bolingo mibeko pe mwa tata mwana pe tata molimo mosantu amen totelema tobondela tusamba munkumbwa se mwana ye tata mwana kimfumu kya kukiza luzulu lwa kulavanga vansine kokozulu utulolo kama mbime twendolo katulolo kaba tuvuide kutufidi ko muna mpuku munika ansu tuvuluza muna nkwa wambi kadi kya kimfumu ngolo nkembo nzitu subya mvu ya mvu munkumbwa se mwana ye tata mwanda velela amen to sing in same. Kala ase kwa ki Kaye babo iko soso na balobiete Kino lelo na ekulusu Nzoka olo Yesu takala Ye alo akili wanaye Abota mili susu kati ya bakongo Bana ya Kongo baleli nowe Esengo elonga elondimi mingi bawanganie Mingi basosa bakanisi ete akoyane ku mingi basosoli ete akoyane kulu
alongi mokili secrétaire.
Misatu. Psaume de David 138, verset 1 à suivi immédiatement après les 12 préceptes de notre chère Église. Apocalypse chapitre 19, verset 1 à 2 et référence dans Néhémie chapitre 2, verset 3. Tozali na cérémonie ya boyambi bana na biso basalaki mariage ya kolendisa vendredi oyo eleki ndinatina wana tobengi papa évangéliste ya Ville Sainte akoka kokamba biso. Merci. Mkumbwase mwani mwanda velela bosi tulendi kwa papa secrétaire à Ville Sainte tuenezi pangi bakukase de mulukazo la velela kekele kedan susala fuka bien tulombele kwa tata révérend pasteur Jean Bekonde tata révérend batante kasumpa et papa Cielo Jean-Cite Raoul lutakutoa sala fuka ki Usamba mkumbwase mwani mwanda velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tasimulike mbangu tufutire matondo mulumbuki katiulu ngutukange tata mfumu nlongo tata rengena kuntima papa beta botu yodo afulukiki mudiambu kusika kuvana nkembo yenzito lifwene byao nzambi tulivanga fuka ke bana bangeye basi amsili longo lwa mulukazo lwa velela beto tubantu nge unzambi kutari masume tukutaratala ndevo tukulombe lukulake kikulu muka passport tuvuata wasala travers beto kalaba simple instrument ngiantu kula programme kale beto tumbani sunu kodo bula diambo mukumba semu ani mwanda vitulomba onso amen. Muzola kwa semu ani mwanda vela situatanga nkanda Paulo kwa dibundu de loma mukapu kansamba no yanti kabukete tena tekumiya ntangu na bonso ebu buna nkitwa vova sitwa sikila mu masumu pasi nlemvwa nieke kabwako beto twafuila masumu bwetu na vumunina mu maudi yake kadi kaluzeyeko vobuna tuena twabotu kwa mukristo Yesu twabotu kwa mumfuilu andie ikuma twazikwe yeyandi mumbotokolo mumfuilu mpasi bonso bafuru kusa Kristo mubafuwa munkembo ase buna tufuete diata mukadulo ya mona ya moyo kadi foto abunda ne yandi mukifani kia mfuilu andi sitwabokala mpe mukifani kia mfulukulu andi kadi tuzeidi adivo weto muntu wankulu wakoma yandi vakulu nti pasi nitu ya masumu ya fokuswa katulivutuka kala na masumu diaka kadi wafuwa wakutula mu masumu kia makulu kansi voto afwa Yesu Kristo tulekele minu vosi twakala pe moyo moya eyani butuze evo Kristo buka futu kusomba fuwa kana vutuka fuwa ko lufuwa kalulendi vutuka kunyalako kadi lufuwa luka fuila wafuila lo masumu kia makulu kansi moyo ukeni na kwa nzambi keni na wo bonso bobo lufutu kibanzi la mpevo la fuila masumu kansi kwa nzambi lweni na moyo mu Kristo Yesu ikuma kaluyambulani masumu mayala ziditu zeno za mfuilu ko kaludituwa mananzino za yao kaluyekula biela bieno bonso luazu bikololo nungu kwa masumu ko kansi lukiyekula kwa nzambi bonso ba moyo bavukuswa bobafuwa ye biela bieno bonso luazu bialu nungu kwa nzambi
kadi masumu kamana kuluyala ko kadi kalona kuti ansiku ko kasi kuti anlemvo mukumbwa se mwani mwanda vela. Amen. Mukumbwa se mwani mwanda vela. Mudibundu ya mfumo Yesu Kristo munza kwa tuwani tata Simoni Kimbangu. Tusadila nga kumida nsiku dina tata nzambi kavana kwa bapangizo tobana ba Iseli. Sito de tanga mukumbwa se mwani mwanda vela. Nsiku watete. Kukala ni nzambi zankaka ye monoko. Nsiku wanzole kukivangela ni kiteki koka kifwani kale kwa kena muzulu vole kwa kena wavantoto. Nsiku wantatu kusadila ni kumbu ayave nzambi ya kumunkatu ko. Nsiku wanya banzi la lumbika lumingu mpasu wa keba ukia nlongo. Nsiku wantanu vumi na saku yengudi aku mpasu wa zinga lumbe bingi munchina kuvana yave nzambi yako. Nsiku wansamba nukuvonda niko. Nsiku wansamba de kuyanga niko. Nsiku wanana kulabula niko. Nsiku wavua kutani kimbangi kiluvunu mumfinangana kuko. Nsiku wa 10 kuzina ni moyo munzo amfinangana kuko. 10 da nsiku dio fumo to Yesu Kristo asiamisa dio mumambo mole. Biantete zola fumu nzambi muntima kwa wontono mumuela kwa wontono mudiela da kudia wontono ye mungolo za kuza wontono. Dianzole zola mfinangana kubonsu kizola ngange kibedi. Vatando 10 da nsiku tata mwanda velela mungiza ndi dibundu dikubiki di 10 siku miolo tubugla vule 12 préceptes de l'église. Sito de tanga mukumbwa se mwani mwanda vela. Nsiku watete ziti salu yalu lanti. Kadika vena luyalu kolo lembituka kwa nzambi. Nsiku wanzole kala yezola kwa babonto no kani kutu ntatu wako. Nsiku wantatu kunwe fumu vodi ambako. Nsiku wanya kunwe malavu makolo wako. Nsiku wantanu kukini kovo kwenda tala makinuko. Nsiku wansamba nukuleki mwasiko ye kuyobila mwasiko. Nsiku wansamba dia kulendi zonza yuvonu wanako. Nsiku wanana kusadila nkisiko. Nsiku wavua fwete futanga mpako alu ya lulanti. Nsiku wa 10 kulundila nkwako nganza bilumbuko. Nsiku wa 10 emosi zabatambu dilambi zaku kwa zimpangi zaku. Yensiku wa 10 zole kulendi dia ngulu ya vata vo ya mfinda ko ngatu nkewa nkima vo makako yekanyo kapeko. Mukumbwa se mwani mwanda velela tubokele kwa papa Ntimba sala zaku Serge ye mama Bakutu Olive Luluta Vantoala vena ba pasteur. Besi ngungu kimbanda biza sala longo kia ntanu vobena musambu luluta kuntwala. Kabalweke tusamba munkumbwa se mwani mwanda vela nzambi tuvutile matondo sayu tusedi bavuili zila kabalweke ko papa tufoko le munkumbwa se mwani mwanda vela. Amen. Batata pastel uvuta fulube.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tuzongeli programme na biso. Programme ya bolesi mbanza pe misala semaine tokobanda lobby lundi le 23 kino samedi le 28 mars. Lobby lundi le 23 dirigeant jeune Nzundu Madimba Noki Nzundu Mafiela. Mardi le 24 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Nsala Nseka Kimaza Ngombe Dima. Mercredi le 25 Faki Kamason Kingoma Kungu Kimbenza. Jeudi le 26 Jeteki Kankipaku Ngungu Kimbanda Kimbonza Kodia. Vendredi le 27 Jacques Kanweno Masangi Nseka Mbanzalemba. Et enfin samedi le 28 mars Fluki Jejeki Kibula Kinzinga Madinga Kimvwangu Kei Naba communiqué Nantina ya kobongisa molulu mwa biso mwa le 6 pona kobongisa bateni na biso ndenge toyebeli yango tombeli bino banso boyeyi malamu. Signé le révérend évangéliste ya Ville Sainte Nsimba Mpaka Raymond. Luzayisu kwa bisikinzungila kia Yerusalemi dia mpama atakumi na 18 village land la bisalwa ntungulu ya Yerusalemi bina yeto biobe bitu afewa kwa nzambi yeto bia ntungulu abisinsu sites historiques c'est de dans longo tata mfuma longo simuni kimbango ni mwanda velantino mintinu bokelenkangu wa onso wa kinzungilila mukwiza kuntsinsani angolo ikala yeto mulumbu kia tanu vendredi le 27 mars 2026 mola 14h 25 musinzambi yeto mumunkamba. Tata mfumu mbanza mfumu yisu ya nivo voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambo dianiko beto bisikinzungidila mbote twa diantimia ndudi pasi twa yangidi kantinu eto nsiluluzani za lungana ngeye kwa sina diambu tuku za yavuku kosi mputena ya ngizulu ya mbote. Rendez-vous vendredi le 27 mars 2026. Le président général signé Mayamona Ndofonsu, pasteur. Direction nationale ya Apakin Kamba, Nouvelle-Jérusalem, et ça lui rappelle na batatanion sur 4 camps, ba pèlerin, ba section P, territoire ya Louose était tata mokonzi wa boule, alobaki na biso batata était mobu mois 2026 et kokiko silate. Ye alingi komona bateau de pêche ya biso batata na misu kasi na photo te. Asengaki $5 na tata nyonso. Peto sala bansinsani pona ko renforcer bosombi ya bateau de pêche. Yami bale papa alobaki ete bansinsani ya batata pe ba maman e komi chaque fin du mois. Na sanza oyo ya mars ekozala dimanche le 29 mars. Yamisatu le 20 mai fête na biso batata etikali kaka sanza moko na yango tosengi 10 000 francs na tata nyonso chaque semaine pona ba nsinsani pe $5 na tata nyonso ya deuxième tranche tikino toko somba pardon bateau de pêche batata tango yango oyo towelela esika na biso ya liboso lokola ba porte ezali nano ya kofungwama soki otosi okoti soki otosi te otikali kasi toyeba ete tata mokonzi ya bule alingi biso banso tokota. Signé le président national Mavinga Vangu. Communiqué Afki Ngai Mamatu Banzenzo, présidente nationale Afkin Kamba, nazaliko yebisa na ba maman nyonso ya juridiction Mobimba Yankamba était tokoyamba délégation monene oyo ekosangisa ba maman ba konzi minene basali na l'état pe ba maman katina mangomba minene oyo bakoyela biso awa le 28 mars 2026. Bango baponi kaka Nkamba siège international ya lingomba na biso mboka bule pona milulu ya clôture
kosukisa sanza ya bamama sanza ya mars 2026. Esengeli donc na biso bamama ya Yelusalemi tozala ya kobongama mpona koyamba bango mopaya batalaka ye na elongi te kasi na libumu na yango na lotomo ya papa conseiller direct André Mbenza Kiangani esengami na mama moko moko apesa 5000 francs congolais mpona kobongisa programme ya boyambi délégation na biso bamama présidente na bakan pe basection bozwa likambo yango au plus grand sérieux. Sensibilisation ezala makasi échec Makambi signé Mamatouba Nzenzo, présidente nationale. Kaka na afki molulu monene oyo tokokansaka maman na biso maman ya mabota nyonso oyo atombolaki lokumu na biso ba maman Marimwilu Kiawanga Nzitani molongani ya papa Simo Kimbangu oyo atikaka biso le 27 avril 1959. Mikolo etikali ya kotanga mokote abosani ndenge tokosalelaka na mokolo yango ba maman présidente ezala na bakan kati na Yelusalemi tope na basection bolamuka na pongi tango yangoyo epesameli biso sensibilisation ezala makasi koleka bikateli toyebi yango nyonso malamu $10 ya ngombe $10 pona misala 300 000 francs congolais pona chaque présidente yango ezali esenga ya direction générale ya ba maman kimbelekela ya nation kamba tobosani pe yango te tobosana te ete na mokolo monene yango ya le 27 avril tolambaka tomatisa biloko nyonso ekoliamaka awa na Yelusalemi na bureau ya afki nkamba versement ya biloko nyonso date limite le 25 avril et le 22 mars mikolo esili mbotama ya papa Diangenda mokote abosani yango ezali molulu monene mokolo yango tolambaka pe ndenge tokosalelaka yango kaka biloko nyonso elambamaka tomatisa awa na nkamba tobosana pete bikateli. Direction générale ya Fareki banankole ezali koyebisa na ba membre nyonso ete mosala na nzanza longa ebandi esengami na bino nyonso na komonanaka kuna mikolo nyonso bokendeke ebele mpona kotimola fondation bamama mpe tozangaka te note bien misala ezali kosalema mikolo nyonso signé révérend Ndonda Matondo Joël secrétaire général. Communiqué Grand Bandundu tozali ko rappeler na mwana nyonso ya Grand Bandundu oyo tofandi awa na nkamba ete papa mfumu Nlongo papa Simo Kimbangu Kiangani elongo na papa mfumu Mbanza papa André Mbenza Kiangani bazali kozela biso na mokolo mo vendredi le 27 mars 2026 na ngonga ya 15h30 pona Ntsinsani international ya Pakebo ndenge lisese ya bakoko elobaka soki mwana abomi nyama tata asengi ye loboko mwana ya mayele akopesa tata na ye lokolo ya nyama. Faire part ezali na 30 000 francs congolais par famille mwana ya mayele topesa ya koleka po tata asepela na mokolo yango biloko ya kolia ezanga te na poche pe Ntsinsani ezala ya kokoka tolata vert blanc présence ezali obligatoire na liboso ya tata mokonzi wa boule. Signé pour la commission de construction Kamba Olivier Banki président. Nantina ya ekateli oyo direction générale ya Ujiki epesi pona Simon oyo tokotongela ndako na biso Ujiki na Nzanza longa
biso awa na nkamba bakateli biso 50 sacs ya ciment. Pona yango présidence ya ijiki nkamba ezali kosenga na mondimi moko sac ya ciment moko. Biso baye tozwami na bakan toluka bakonzi ya ijiki ya bakan na biso topesa ba contribution na biso epai na bango. Pona ba pèlerin tokoma na ville sainte tokomisa contribution na biso epai ya papa Mathieu Dolo oyo akopesaka bimbangi. Signé Léon Kisilumeson Titouvidi, président national. Dilombolo ko bandibu ba ronsono bavwandanga mu les 4 camps za Yerusalemi vo mbazikiki kia lundi le 23 mars 2026 tuenda kundimba nkenge tuenda kuna madioko natalonga diaku nzalu nsengo tanzi mpe kuvilakana ko tusonga luzololwa mbote mpasivo sedeto nzambieto tata mwanda velela papa Simo Kimbangu Kiangani kayangalala kadi tout maman kulutidi nkailu. Signé maman présidente Nzuzi Mbwende. Calendrier ya Ntsinsani pour bandeko na biso ya Ujiki mois de mars. Mardi le 24 mars Ntsinsani ya organisation matériel pe mazout. Mardi le 31 mars Ntsinsani international. Tata, directeur national, il y a service, il y a protocole, papa Diacre Albert Wembo. Na kombo na ye donc, et Sengami, naba directeur provinciaux, il y a service, il y a protocole, Oyo, Baouti, naba province, il y a RDC, Bakutana, na papa Sitwa Soloa, Feli, na tribune, pour la organisation, il y a Moussala, signé Ditwa Soloa Feli, secrétaire national. Nantina, ya Bokanisi 108e anniversaire. Ya Motama, ya Nzambe Nabiso, papa Diangenda Kuntima Joseph, toyebi malamu Nzambe Nabiso, papa Simo Kimbangu Kiangani, asi apesa biso mukumba ya kolambaka mikate pete. Pendant 3 jours, il y a fête. Nango, chaque ndoi apesa 10 000 francs congolais et pas il y a chef de camp naïe, pambate tozali na 3 programmes. Premièrement, bolambi mikate pete. Deuxièmement, bopesi fololo et pas il y a papa. Troisièmement, bolambi biloko pona bolesi mbanza. Nyonso wana biso bandoi nde tokosala yango na sanza oyo kaka na yango biso bandoi tofongola mitema pe maboko po tokokisa likambo oyo Nzambe na biso bapesi biso pona bandoi oyo baye na fête ya le 17 mars 2026 pe le 22 mars 2026 bino bokende na contribution na bino na bureau ya ville sainte pa ya papa Dolo Mathieu oyo apesaka bimbangi kuna nde okokomisa bakombo na bino pe tosengi na bandoi nyonso oyo bafandi na basection pe bamboka ya nzinga bomata ebele po tosepelisa Nzambe na biso papa Dia Ngenda signé révérend Akilimani Dia Ngenda José président national. Esengami na bana nyonso ya association des enfants, il y a GTK Boleisi Nkamba ezali bongo dimanche le 29 mars 2026 pona kosunga tata molimo mo centre. Signé maman Gertrude Kisolokele présidente. Liyebisi na bana ya Sankuru toyeba malamu ete tokolamba mardi le 31 mars 2026. Nango to sengi na mutu nyonso apesa ekateli
il y a 6 000 francs congolais plus 2 kopo ya loso. Mutu oyo ayoki mbela wana ayebisa pe moninga. Signé maman présidente Danga Ayindo Diaconesse. Ba mama mafola mokolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mokolo mwa yenga dimanche le 5 avril 2026. Ndenge bosalelaka tango nyonso ndenge wana kaka na mokolo yango na tongo bokende kotika koni na kotoka mai pona kolambela. Bokende kotika yango na ndako ya mama walungisa Fatuma kuna na kan Fuma pe mama moko amema bakwanga mibale ya minene oyo akotambola nango na défilé ba mama ya bamboka binope bozanga te. Nécrologie. Monotata Ngindu Edouard Mvwendi Kuku Nkamba Yezimpangi Ezi Lufuadia Nsimba Ntinu ye Kamangu Kukalanga Kukikoka ye Kundengi Antoine Twena ye nsangu za mwaneto Ankazi sangu za lufua lo mwaneto Ankazi wakele ye Zinadia Sami yani wakele Vwandanga kuna Kinsende Kukinkoni Luzaisu Luenda kwa Zimpangi Mukanda dia Kiangala Nsundi Mbamba Kabenga Nsongi Mbaziki ya tatu Tuvwanda le 25 mars 2026 Muyidika Mambo Maluziku lwa mwaneto Ndwakulu ya Mbote Kuku Weno. Merci monumpangi eno tata Ngindu. Beto mama Mabuila Albertine Mvwendi Kungombe Kinsuka Yeumba Madelo Mvwendi Kuvatadia Kikoka Twena ye kiadi kia kingi muntima yetotizaisa nsangu za lufua lwampangi eto wakele yezinadia tata Aron papa Roma yani wakezi Vwandanga kuvatadia Kikoka yani wafua mulumbukia le 13 mars 2026 kuvatadia Kikoka sangu ziza lwakila kwa mfumu wa kanda bya Kindamba bampangi ye bantu ba wonsono bakutuzeyi programme ya luziku yena bonso ebu kia lundi le 23 mars 2026 mafua simavaika kunzoa kiozi kungombe matadi ye mulumbu kyokyo kaka simaluaka kufatadia Kikoka kia zole mardi le 24 mars simaziama kuna vatadia Kikoka usalusu tulombele munabisambu yengizulo ya Mbote tululombele. Signé Maman Albertine Mabuila Maman Wumba Madelo. Programme pona bokundi ya Révérend Nkanda Bolamongo Martin oyo uti na dibota ya Grand Bandundu. Programme ezali boye jeudi le 26 mars 2026 veillée mortuaire na centre d'accueil kimbangiste ya Kasavubu. Vendredi le 27 mars boye ya nzoto awa na mboka Nkamba pe kokoma na mboka Lukengo. Samedi le 28 bukundami na cimetière ya Ngombe Kinsuka nde bango basengi lisungi ya mabondeli. Biso famille Ngolomi, papa Charles Ngolomi na papa Fimpe Ngolomi musali na chantier ya mai ya Sima. Papa Charles musali na chantier ya Grand Bandundu. Tozali na mawa ya koyebisa bino liwa ya leki na biso na kombo ya papa Ngolomi moyembi na Faki
ye akufi lelo na 3 heures. Na 3 heures afandaka awa na Nkamba. Na 3 heures awa na Nkamba. Ebembe ezali na Yanda. Ekokundama lelo dimanche awa na Nkamba. Neto sengi lisungi pona mabondi. Signé Pimbe Ngolomi. Tokei na mboka za Longo. Tata Sindu Lumoko Simon, yazali moyembi na dirigeant jeune mwana tata Bisanga Pierre, yamboka Kivunda pe maman Mbendi Pauline. Ye akobalana na maman Ndukuniati Ani. Moyembi na Yerusalemi, membre ya comité mixte, mwana nganga nzambe, membre ya protocole, membre de soutien ya Gaki pe Jejeki, hôtelier, Mosali na hôtellerie pe couturière. Ye azali mwana tata Niati Panzu Samuel pe maman basekula balenda. Libala na bango ekozala samedi le 28 mars 2026 à Nkamba ekotamsama na révérend Jean Bekonda Eyambe. Tata Ins Mawiza Nzenza yazali flûtiste, mwana ya tata Maiza Bamvwangila Eli ya mboka Mpanga pe maman Menga Nkongo Ergine ya mboka Kinsele ya kobalana na maman Celestine Akebwa Mbonzo, mwana ya tata Faustin Akebwa Gogo ya mboka Kwele pe maman Jeanne ya Beregba ya mboka Ndawele. Libala na bango ekozala samedi le 18 avril 2026 na Kinshasa na paroisse ya Nyangara. Ekotamsama na révérend communal ya Ngiringiri, révérend Kizemoko Anissé. Tata Mukabakaba Ngoyi yazali flûtiste Nkengi, mwana ya nganga nzambe, membre ya bana misatu, mwana ya tata Ngoyi Pierre ya mboka Bampange pe mama Ndongo Thérèse ya mboka Bambange ya kobalana na mama Aondu Njate Rosette, moyembi na jeteki, mwana ya nganga nzambe, mwana ya révérend Njate Paul pe maman Enjo Denise. Libala na bango ekozala samedi le 16 mai 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem. Ekotamsama na révérend Igia Soneka. Tata Notice Nkindu yazali volontaire, moyembi na dirigeant, membre ya MKB, membre ya bana misatu, mwana nganga nzambe, membre ya Seka Mosali na chantier Dungi yazali mwana ya tata Nkingu Pululu Daniel pe maman Ndimbu Zola Cécile ya kobalana na maman Joël Nsimba, membre ya MSSK, mwana ya tata Luandangila Nseke Frédéric pe maman Ndukisa Masamba Jacqueline. Ibana bango ekozala samedi le 23 mai 2026 awa na Nkamba ekotamsama na révérende Bokopile Bébé. Tata Mabidi Fimpa Pierre yazali président sectionnaire ya Apaki Nkamba. Yazali enseignant nganga nzambe, vice-président sectionnaire ya Apaki Nkamba. Yazali mwana ya papa Mabidi Robert pe maman Wuta kwa Kiadi Sophie. Ye tata Mabidi akobalana na maman Kitumwini Elisabeth
maman Nene, yes ya papa Wanlongo, yazali protocole ya Afki Nkamba, papa na ye Nlandu Nkula Kiadi Amalfi, pe maman Tuizana Anne. Libana bango kozala samedi le 23 mai 2026 awa na Nkamba na Ngombe Kintsuka. Ekotamsama na révérend Mvwaka Médard. Tata Mpibi Kenton, yazali flûtiste. Musali na résidence ya maman Mfumwanlongo. Mwana ya papa Mpibi mère pe maman Masungu Clotilde. Ya kobalana na maman Nyama Marie Mwilu. Moyembi na jeteki Monganga na hôpital na biso ya Yanda. Mwana ya papa Nyama Firmin pe maman Bilele Sabine. Mariage na bango ekozala samedi le 30 mai 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem kotamsama na révérend Magondo Bruno. Tata Bamenikyo Nlandu Kade, yazali flûtiste. Mwana tata Bamenikyo Nsansi Michel pe maman Masakala Mukoko Lucie. Ya kobalana na maman Matondo Chansard Dorène. Yazali musicienne ya Faki. Mwana tata Fuka Kaza Donatien pe maman Enzoi Malala Irène. Libala na bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Kimbantseke kotamsama na révérend Mbongo Mpasi. Tata Dimonekene Thomas, yazali moyembi na Koreki scout chef Puma travailleur. Yazali mwana tata Kiyokele Kiese ya mboka Mpanga pe maman Meza Pauline ya mboka Nlambazi. Ya kobalana na maman Bambote Naomi, yazali Mulandi. Mwana ya tata Nlandu Nzeza Jacques pe maman Kwelele Luvungu. Libala na bango ekozala samedi le 27 juin 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem. Ekotamsama na papa révérend Lumanu Masamba Samuel. Tokei na kopesa na mbote Faki Omilenge. To sengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, hommes et femmes d'affaires, hôtel mabas to pesa bino. Balongo bipai na bipai ba ye pèlerinage ana pe bazali na biso elongo kati na tempelo na losambo mokolo malelo bango ba telema to ko pesa bango mbote aoto yambi attestation spéciale pour non kimbanguiste yande ko na biso maman Malemonde Merveille. Yazali mongimi ya église de Réveil auti na paroisse ya Talangai kuna na Brazzaville. Esika azwami atelema to ko pesa ye mbote Faki sepil saba.
topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino ofanda tosengi na bana na biso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire pe professionnel bisika nyonso besoin botele matopesa bino mbote toyambi pe bimbangi ebele toyebi ete lobi molulu monene moi le 22 mars mobandi bandeko na biso ya transport protocole ba SPC ba koti mingi oyo nyonso bayebi ko ba yena bimbangi tosengi bolimbisi ezala awa kati na mboka na biso ba mikili ya poto bisika nyonso bozwami botelema to kopesa bino mbote faki musique. Sama bako topesa bango mbote na kombo misatu kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda lobi tozalaki na mariage ya bana na biso oyo babalanaki tosengi na papa Rajabu pe molongani na ye pe bambangi na bango batelema to kopesa bango mbote faki musique. Bakango tango nyonso bango balongi na bango bakendeki na chemin court te balandi procédure normale ya libala baleki na mariage coutumier civil pe religieux batosi mibeko ya lingomba basepelisi baboti na bango pe tata molimo mosantu tobongisa maboko topesa bango mbote ekoki na bango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalemi ba responsable ya réseau de distribution d'eau les responsables du service d'électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Kamba botelema banso topesa bino mbote tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé papa de Lungana na quartier maman Mwilu Kamason botelema topesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino banso ba médecin ba infirmier personnel administratif pe technique tosengi na maman conseiller résident des ECK na Nkamba atelema elongo na batambusi ya bitelo na biso nyonso topesa bango mbote tosengi na chef de camp ba chef de camp adjoint
ba chef de quartier botelema banso pesa bino mbote tosengi na bankengi balongi baselo botelema banso kwa kopesa bino mbote elongo na bamama mafola bamama veuve awa pe tozwi bimbangi mingi obanda na bankengi balongi baselo tosengi bolimbisi oyo nyonso toayebi ke ayaki na kimbangi atelema tukwa kopesa ye mbote faki musique to fluki. To pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Merci beaucoup na bino bofanda to sengi na bandeko na biso baye ko na école de formation biblique 177e promotion pe baye banso baleka na etelo ena batelema to ko pesa bango mbote lo na bandeko na biso ya Mandombe asono Mandombe écriture négro-africaine. Sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule, poste, section, commune, territoire, responsable des mouvements association service au niveau communal, territorial ou divisions uniques et provinciales, secrétaire et inspecteurs provinciaux, ba pasteurs provinciaux, au télémabans pe sabino mbote a to yamba ki bimbangi quelques bimbangi batams na biso kimbangi ya papa révérend Pambu Mbodo Léon Yazali préfet des études na institut technique Luengisa kuna na paroisse ya papa Simon Kimbangu na territoire ya Lukula district ya Bafleuve ya yaki elongo na 5 personnes Kimbangi ya révérend Noah Ndombele Flori président général ya Jeteki yaki elongo na papa Matwasi Loi Menayeto Pichu pe Diangenda papa Diangenda José Ngoba uti na Kinshasa Kimbangi ya révérend Lelo Nsoni Denis azali directeur de protocole na division unique ya Bafleuve pe évangéliste ya commune ya Kalamu uti na paroisse papa Diangenda kuna na ville ya Boma pe Kimbangi ya suka ya révérende Bazanie Jeanne d'Arc ya pasteur national responsable te mokili mwa Kenya pardonna molulu moi le 6 avril sikani nsubozwami botelema kwa kopesa bino mbote faki sepelisa bango. To pesa bango mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata pe tata mulimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na ba responsable au niveau national, directeur du département, responsable des cadres du centre de formation
Ndabola, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste à Ville Sainte, Boté le Mabans Tupu Sabino, Mbote, Tosengi Penatata, directeur général, il y a imprimerie Nabiso, Kimbangiste, Atele Matupisane, Mbote, l'ongona personnel, administratif, technique, Naye Nyons, Tosengi, Naba responsable des mouvements sur ce service au niveau général, responsable d'habiter le Minen Nabiso, école de formation biblique, école de formation de pasteur, école de missionnaire, responsable de l'université et institut supérieur Nabiso, Papa Simon Kimbangu, responsable il y a faculté de théologie kimbangiste, hôtel Mabans Sabino, Mbot, Faki, musique. Pesa bangombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup na bino kofanda tukei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyos bambuta bisika nyos to fandi otelema tupesa bino mbote elongo na ba proche collaborateur na bino Fliki musique. Bongsa maboko na biso mbote ya esengo pelo kumu na kombo misatu ya bule ya mwana pe tata molimo santo tata mwana tata molimo santo pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 22 2026 maye toyoki tobomba tosalela
po ete mokolo ya suka tokoka kobika. 22 mars 1918, mbotama ya papa Mfumu Longo, papa Diangenda Kuntima, Nzambe Molimo Santo, na boyei na ye ya mibale, oya liboso, abotamaki le 12 septembre 1887, na kombo ya papa Simon Kimbangu. Lokola Nzambe akufaka te, aye kobotama na mbala ya misato le 12 octobre 1951, azongisi kombo na ye ya Simon Kimbangu, pe lokola ye Nzambe ye moko akoki na ye ko komplike likambo na ye, authenticité ekotaki na mboka na biso tina baye kobakisela ye kombo ya tata na ye Kiangani. Ezali un peu compliqué, ezala na biso moko bakimbangiste, biso nyonso tute tondimaka yango, ke papa Diangenda Kuntima ye kaka wana papa Simon Kimbangu, ye pe kaka oyo tozali na ye papa Simon Kimbangu Kiangani. Lelo nde tozali kokanisa mbotama na bango, tozalela yango makanisi, pe tomipesa mingi na mabondeli, mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te. Misala kati na Yerusalemi, botongi nkamba pe tolona tobokola. Natina ya tolona tobokola na lotomo ya papa Mfumu Mbanza, esengami na batata ba mama ba jeune o tozali kati na Yerusalemi, ezala biso ba pèlerin toelela mosala munene oyo tozali kosala kuna na ndimba Mankondo pe kuna na ngomba ya Mintinu, kouta na premier poste, kosarkle café, kakao, pe makemba oyo toloni kuna, kotimola mabulu pona ko komplete kakao na bisika, kakao tolona ki ekufi. Na banza malamu biso nyonso tomipesa, likambo nyonso bakobongisaka yango, tangu nyonso bayebisaka biso nzala ekoya, malamu biso tomibongisela. Biso mingi tozokende kokataka bakoni kuna na ndimba Mankondo, yango epekisami makasi na biso nyonso, surtout biso bavandi na Kanfuma to ba pèlerin
kokende kolukela koni kuna na ndimba mankondo ozwami oye koyela yo etalise yo moko na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso mercredi yango tosalaka misala ya lingomba tozali na milulu minene minene mizali kozela biso nde na tina wana tozali kokontinue kosala propriété ya mbanza awa tozali kopesa programme ya propriété euti na conseillerie ya SK ndenge ba école tokosalela bopeto na mokolo ya misato le 25 Institut Mbanzankamba Institut Mbanzankamba A. Un groupe d'élèves sur la route de l'entrée principale Yankamba, c'est-à-dire kouta na weno tito koma na premier poste. Instrument de travail Congo, machette, pe balai. B. Un groupe d'élèves le long de la route qui mène du camp professeur jusqu'au premier poste. Sarclage et balayage. Instrument de travail Congo, pau, machette, pe, combo. C. Tozali toujours na Institut Mbanzankamba. C. Un troisième groupe d'élèves autour de Mintinu, Pambate et Monani, les alentours ya Mintinu, ezali propreté, sarclage, pe balayage. Aux alentours ya Mintinu, Congo, machette, pau, pe combo. Wana ezalaki pona Institut Mbanzankamba. 2. Le lycée Papa Diangenda et l'ITP. Biso tokozala na Nkendolo. Lycée Papa Diangenda PITP. Mercredi tokozala na Nkendolo. 3. Et EP2 Ambanza. Aux alentours du musée, devant et derrière les tronçons qui mènent du premier poste au parking et les tronçons allant du premier poste au musée. Congo, machette, pe combo. 4. Épée Mamakiwa Sissoulwa. Au sein de l'école, à Kilo, jusqu'au triangle, à travers le camp. Notez bien, chaque professeur accompagnera ses élèves au lieu du travail. C'est un devoir à ne pas négliger. Nabanza Etiami Loboko, na maman conseillère résident. Toujours le mercredi,
Mardi, bana Matei, bana Malongi. Mardi 7h30, binonyon sobokozela tatan longi. Na bureau, mema machete Kongo topau. Tokosalela awa na kati ya Mbanza. Kamason, bandimi ya Kamason, biso tokosalela kuna na chantier ya Afki, pe sima ya bandako oyo tolalisaka bapaya. Ndako ya Belgique, ndako ya Londres, pe ndako ya FARDC. Biso Kamason tokozala kaka toujours na kana biso kuna likolo. Kankipako pe Kanfuma na Nkendolo. Kankipaku pe Kanfuma na Nkendolo. Kanweno biso tokosalela nzinga ya ndako ya president na Kanfuma kokita tina ndako ya Bachoko. Tutie ilikia ite biso nyonso tolandi malamu ndenge tokosalela mosala mokolo ya mercredi. Lelo oyo na libanda programme na biso ekozalela boye. Sima ya honneur ya papa pe défilé ya faki na ba surveillant. Nde toko récupérer ba surveillant pona exercice na bango oyo rataki na fête ya le 17 mars. Sima ya exercice ya ba surveillant, défilé ya ba oyo nyonso babongami kolie Sambanza, parmi bango groupe de volontaires kimbangistes. Sima ya défilé ya ba oyo bakolie Sambanza, opération 3000 francs. Sima ya opération 3000 francs, opération 1000 francs par croyant et par camp. Bongo toleki na ntsinsani ya ba mouvement. Notez bien, ba protocole biso pe tokozala na sani na biso tango ntsinsani ekobanda. Totie ilikia ete biso nyonso tokomi à la page. Awa tozaliko na communiqué ya lombango ya service protocole direction générale. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre, direction générale ya service protocole abengisi ba protocole nyonso lelo na ngonga ya 20h na tribune ya munene. Banane 1. Bakadre nyonso ya direction générale. 2. Bakadre ya nation. 3. Bakadre nyonso ya ba province. 4. Bakadre nyonso ya ba district, ville, divisions uniques. 5. Bakadre nyonso ya ba commune pe territoire. 6. Ba protocole oyo bauti na Europe pe autres pays d'Afrique. 7. Ba protocole ya ba section na ba membre na bango. Notez bien, moko azangate. Et Salemi Nankamba le 22 mars 2026 et Tiami Loboko na révérend
Luvunzadio Ndompetelo, directeur général, pasteur. Tucheilike ete oyo nyonso ayoki kategori na ye kozanga te na 20h na tribune ya monene. Toyebi malamu ete milulu ya le 6 avril yango yebelemi. Kasi ndenge touti kolandela yango na bakomunike ya secrétariat ya ville sainte dimanche le 29 mars ezali yenga ya suka ya sanza o ya mars tokozala na ntintsani ya batata na bamama na mokili mobimba. Ntintsani ya batata na bamama na mokili mobimba. Kasi yambo tokoma na ntintsani wana bandeko na biso ya Grand Bandundu na tina ya botongi ndako na bango monene awa na Nkamba ndingisa epesemeli bango pona ntintsani oyo bakozala na yango vendredi le 27 mars. Pe bandeko na biso mpangise tokuzunga beto mpe kina kya ntano katuvila kaniko lumbu kya makananu na tina ya bosombi bateau de pêche batata biso pe bien que tokozala na ntintsani mokolo ya yenga kasi mokolo ya vendredi ntintsani pona asaya bateau de pêche. Donc toyeba komibongisa kobanda ntintsani ya vendredi pe ntintsani ya dimanche biso batata tobosana yango te. Pona le 6 avril jeudi le 26 na 9h Kanweno akoyamba Kamason kuna na Kanweno pe Kanfuma akoyamba Kankipaku na tere ya Abaswaki ya Bashwaili. Ndenge touti komona bandeko na biso ya faki babimi tozali na ebembe ezali kokunda tout de suite là. Ndeko na biso musicien ya faki ya province ya Grand Bandundu aye kokufela awa akomaki kaka lobby pe le même lobby après avoir kozwa mai epai ya papa akendeki na yanda pe ngonga na ye koki. C'est pourquoi tomoni na lotomo ya tata mokonzi bule faki bake rapidement kokunda ndeko na biso oyo autaki kotika biso na banza maye oyo tobongisaki na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tozongi na bopesani mbote fliki tomi bongisa mozola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim vana vawena kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet kya tata mfuma longo mfuma di bundu fulu bya onso no bilo vwandidi tutelama beto mpangise no mudi bundu tolo vana kya mbote fliki Bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pambuta tulendele kutofwana muzula kwa se ye mwana etata mwanda velela
tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulubi aonso no biluvwandiri lutelama betu mpangise no mudibundu talovana kiambote fliki Pika twakubike no moko mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela awa tozali kopesa pression feto ya mbotama ya papa fumwa longo toko banda yango lobi lundi nde fete na biso ebandi pamba te date eye ko coïncide mokolo ya yenga. C'est pourquoi fete na biso eko banda lobi lundi na 9h30 na banza biso nyonso tokomi à la page tozongisi maloba na fliki.
Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde tozala na limemia moko na moko te ya telefone na yo tango tokotelemisa nkolo bandeko na biso ya Ajax bozala ya kobongama tozongi pona bopesani mbote fliki tomibongisa muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye ngudiza eto bamama bau bakalanga bimprovila bieto koma semeto tulombele ko bamama lwa tutela mana beto bana beno toluvana kyambote fliki bika tokubikelo moko tovana ngudiza eto kyambote munkumbwa se ye mwana itata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela bamama lulendele kuno vwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulweki vakikada kya ntsuku tutelemisanga sedieto twena kintwadi ya nzila sinjili ditwa sisula mu Yerusalemi toka muna 1921 kasi ukengila Yerusalemi tungisa dio yevyengisa dio na telumbukia unu tata mfumo mbanza vwendi yeto mukati kwa Yerusalemi kanoke neni tuko yekakayo yelempeko yandi mpewa tambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kia tata mfumo longo mfumo dibundu tangu za zobu kena wabindama mukuma kia kisalu tulombele kwa sedi yetu watu tela mana beto bana tokuvana kia mbote fliki
Obetelemi, onamwaliwele, abotami, Yesu Mesia, basatubalikolo, pebantelu, bayeko yembela mobikisi. Obetelemi, onamwaliwele, abotami, Yesu Mesia, basatubalikolo, pebantelu, bayeko yembela mobikisi. Noele, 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 mwana wa Nzambe abotami. Noele, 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 mwana wa Nzambe abotami. Obetelemi, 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 Yesu mobikisa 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 abotami. Noele, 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 mwana wa Nzambe abotami. Noele, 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 mwana wa Nzambe abotami. Obetelemi, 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 Yesu mobikisa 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 abotami. Bika tokubike no moko tovana sedito kyambote munkhumbu ase ye mwana tata mwanda velela munkhumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela lendele kutofanda sedieto tata mfumo wa mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu
Tosama. Ensambuza ngemfumu wetu Yesu Kristo, yozola kwa ngitata nzambi wase, yontwadi ongitata mwanda wavelela, bika kwa masikilanga munaito tuko yako yelemvu. Se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Lelo ezali na mkolo na inga. Oyo ye moko tata nzambe asengi. Na biso oto ndimelie ete na mkolo ya sambo. To zongisaka ngulubela epai na ye. Kosenga na mabondeli pe koshanzula ye. Abanzembo. Lelo ekomi yenga mususu na ndenge. Da biso bakimbangiste koloba ete tozali pe kokanisa mbotama ya papa diangenda kontima. Oyo ezali ete kulakisa mbotama na bango, ezali nde mbotama ya bilaka. Oyo tozali kokanisa tango nyonso kolongola mutu mwindu na mpasi pe kozongisa ye esika ya yambo pe kopesa kinya na mokili mobimba koloba ete tata nzambe ndenge akendaki mokili ezali teke pe ayokisa mokili mpasi to ayokisa biso batu mpasi kasi condition kotosa mibeko kozanga kotosa yango nde ememeli biso mpasi oyo tozana konda kati na mokili kasi nzambe alingi biso mingi malgré totosi te kasi atieli biso batei oyo bazali koteya biso butu moi po ete biso batu mwindu tokoka kozonga na esika na biso ya liboso yango toza kokanisa lelo mbotama ya papa mfumu alongo papa diangenda kontima le 22 mars tolobaki mwa mingi na elonga ya papa Kisolokele na le 17 mars 1992 tina nini bango baponi kaka sanza oyo elonga ya papa Kisolokele pe mbotama ya papa diangenda kontima tolandi mingi oyo batei biso na mukolo na lelo ya mbotama ya papa diangenda kontima banda na banzembo mabondeli pe maye oyo tata pasteur auti kote ya biso iuti na mukanda na tata nzambe yango ezali komona nete batata balingi biso mingi bazali kolabisa biso tango nyonso baloba na bango ete na mikolo oye ozalaka ete milulu na bango to bafete na bango ezali mikolo ya kosenga na mabondeli pamba te nzela ya likolo ezalaka ya kofongoma yango tolandi matei ndenge papa pasera uti kote ya biso matei na ye mbotama ya bapapa bango nyonso misato pe mbotama yango ezali te ete ezali kaka ete na bango nyonso misato balobelaki mbotama na bango kasi banda ebandeli likambo yango esi elobama likambo oyo tozwa na ngo ngai na yo kimbangiste esi elobama mpona nini bayeba liboso oyo bamemaki nkombo ya nkolo Yesu babebisaki kobebisa wana babebisaki yango nkolo Yesu apesaki elaka ete na kolongola yango esika bino bozali po ete ekende esika mosusu
esika wana nde bakozwa valeur nango. Esika mosusu te awa na nkamba Yerusalemu ya sika. Pe na mutu mosusu te na yo obengami kimbangiste. Tososola likambo wana ete oyo ya liboso bazwaki nango valeur te. Ezali nde bolingo ya Tata Nzambe. Yango tokoyembaka ete ye alingaki bato ya yambo basepela. Po ete oyo libota mutu mwindi bongo nde okosepela sima. Batata tango bazoyebisa biso eke kuna bazwaki 1 quart tondimaka te. Nzoka nde 3 quart. Ezali réservé pona biso. Mama na likambo eke tozala bana botosi. Soki totosi nde tomoni nkembo batata balakaki biso. Yango na tina ya mbotama ya Papa Mfumalongo to ya bango nyonso misato ya bule. Tata Pasteur solo atei na ye. Kasi likambo oyo auti kote ya oyo Yohani ye amonaki likambo oyo mbotama pe amonaka Yerusalemu na tango wana oyo biso ngai na ye lelo toza kobosana eke tango wana imonanaka ya sika ye komonana awa kasi ngai na yo toza kososola te likambo oyo bapesi biso. Balobi na biso bolingo mibeko pe misala kasi biso tozali kotosa te makambo misato wana. Yango bazali kozongisela biso tango nyonso na Mateyi koloba ete tobebisa te ndenge baninga babebisaki. Soki Mateyi batata bateyi biso mpona nini bazwilaki biso lisese. Mbwa mosala na ye kokanga banyama na kati na zamba. Kasi soki ake kokuta nyama ya kolala akozwa ye te. Alamusa ye nanu. Alamusa ye nanu. Soki nyama bandi kokima nde akolanda ye nde akokanga ye. Avertissement. Oyo bazali kosala biso. Yango bokolimisa biso ezali mokolo munene lelo. Esi elobamaki ete batata Pasteur komata na mesa. Ezali nde mokolo na carnaval tokoki kotuna bango makambo. Kasi lelo bokolimisa biso na ntina ya journée ya lelo mbotama ya Papa Mfumalongo, Papa Dangenda Kuntima. Tokosenga Papa De Gaulle, Papa Ilebe, pe Papa Ndungi Boya. Ndenge toteyanaki na mukuse. Koloba na ntina na likambo oya lelo mbotama ya Papa Dangenda Kuntima. Mbotama na ye elakisite mbotama ya bango nyonso misato ya bule. Tina nini bango bayelaki biso. Toyebi yango ete bango nyonso misato babotamaka en pleine guerre. Oye elaka Tata Simon Kimbangu bapesaka ye na 1910 mokili ekoningana. Kasi na kotindela yo bilombe misato po bakobunda na likambo wana. Le 14 février Papa Kisolokele, pardon, le 12 février 1914 Papa Kisolokele abotami. Na le 16 1916 pardon, na le 25 mai mbotama ya Papa de Alungana. Pe lelo le 22 mars 1918 mbotama ya Papa Dangenda Kuntima. Yango tosengi de Papa Pasteur bozala mukuse po kuna pe na libanda makambo za likozela biso. Mbotama ya Papa Dangenda Kuntima. Merci Nkolo lokopesa biso maloba. Tokotanga mokanda ya Matthieu chapitre 21 versets 42 à 45. Matthieu chapitre 21 versets 42 à 45. Etangeli ezali boye na komba tata mwana peli mosantu. Bongo Yesu alobi na bango,
nanu botangi mikanda na nzambe te ekomama boye libanga bamason babwakaki ekomi fondation oyo esimbi lopango mobimba ya Yerusalem yango euti na nkolo tomoni yango na miso mpe tokamwe mingi. Yesu alobi lisusu yango wana nalobi na bino bakolongola bino na bokonzi ya Nzambe pe bakokotisa bato mosusu bongo bango nde bato bakosala misala ya malamu mpona yango moto akokweya na likolo na libanga oyo akopasuka mpe soki libanga wana ekweli moto moko ekonika ye. Bakonzi ya banganga Nzambe na bafarizai bayoki masapo wana mibale mpe bayebaki ete Yesu azali koloba na bango na kombo na Tata na Mwana pe Tata Molimo Santo. Na kombo na Tata na Mwana pe Tata Molimo Santo tolandi exhortation to introduction entrée DG ya Tata ya nkolo ndenge apesi biso yango. Likambo biso tovandelo ba tata ba mama ezali likambo te vandi bandi lelo te ezali pe fait d'hasard te ezali na chronologie ya ba fait oyo esali ke likambo oyo tozali na bino lelo awa eko komonisama. Likambo liboso ezali elaka promesse ba promesse toyebi yango ezali ebele ndenge epesamaki kino kobotama ya mwana Nzambe ti na ba génération na biso. La promesse epesamaki na ndenge ya boyei ya papa Simon Kimbangu na histoire nyos de toyebi ndenge batata bakodevelopa ngo Simon. Likambo totangi kuna balobi ete bokonzi na Nzambe ekolongola epai na bango na epai na bino ekopesa na bato mosusu bakobotela ngo mbuma. Nkolo azali koloba yango liboso ya bayambaki liloba na Nzambe na ntango wana. Toyebi ete na kati na mokili tozali na mabota mibale. Libota ya mundele te libota ya moto mwindo. Libota mundele kuna toche bayo nyonso ba rouge ba jaune bango tout toche bango na libota ya mundele. Biso pe bayindo na libota mususu. Tango nkolo azali koloba liboso na bango ete ya ba mindele ke de kambo ekolongola mekopesa libota mususu kobotela ngo mbuma. Baza koyebisa bandeko na bango ndenge totangi ate basosolaki te makambo oyo nkolo alobi yango epai na biso. Yango la de nkolo aye kokisa accomplissement ya likambo yango ndenge tomoni ndenge tovandeli awa ndenge tozali kodevelope yango. Batata ba mama likambo na tango nkolo alobaki yango soko otangi na Matthieu na 21 na verset 33 okititi wana na 41 42 azali kolakisa fin suka ya règne bokonzi moko boye suka na yango. Bokonzi yango ezalaki caractérisé na violence ko nyokola ba prophète ya kala ba yesu baza kosala Nzambe kino na mwana na Nzambe ba nyokolaki bakangi mpe babomaki ye. Donc nkolo azali kolakisa fin ya épisode wana. Sika boye aye kopesa biso confiance. Pameli libota wana atiendelo na libota wana siko Nzambe epesi confiance na pai na biso mpo ete tokoka kozwa likabu oyo libota mususu oyo bakobotela ngo mbuma. Batata ba mama eseka na biso koyeba te tango tozali kopema ndenge tofandi boye kolala kolamuka tokomi na ba 40 50 ans tobi ezali grâce te. Ezali nde mawaya ezali bokasi na biso te ezali grâce ya Nzambe. Azopesa biso en tant que bentendant, en tant que gestionnaire, o bazali ko gérer molimo oyo apesi biso mpo ekokisa mposa na ye. Mposa na ye ezalaki nini? Kobota mboma kitoko. C'est ça la condition primordiale et nécessaire oyo pesami na ba oyo bayambi liloba na Nzambe. Biso ba itoyambi liloba na Nzambe. Biso ba itoyambi bokonzi ya Nzambe. Mais alobaki ke bokonzi yango ekopesama na fait d'hasard te kopesama na libota songolo mpo babimisila ngo mboma kitoko. Élément nécessaire à liboso biso tokoyeba ezali kobimisa mboma ya kitoko. Esika nga na vandi esika yo vandi na yebite soki yo bimisaka mboma kitoko.
tokosuki sango na conclusion wana ndenge mbuma kitoko ekomona na katikati na biso pote nkolo asi alobi yango deja nalobaki ete mosala yepa na biso eza fait d'hasard te ezali nde confiance oyo nzambe apesi biso batata na biso ntango bayambaki likambo oyo bazalaki bandimi extraordinaire te bazalaki na kondima makasi te bazalaki na manani te toyebi ke na souffrance na kati ya difficulté me nzambe abosanaka bana na ye te aponaki Abraham na Matthieu na Genèse ayebi te Abraham arekotaki makasi na Kanaan Abraham ntango akomi na Egypte baboyaki ye te bayambaki ye me ntango abimaki bapesaki ye bozwi ebele oyo abimaki nango akendeki nango epai na bango bakoko na biso l'Afrique bayambi Abraham bana Israël bayi kokota bowumbu na kati na mokili na biso l'Afrique 430 ans toyebi kobima na bango ndenge nini pillage ya liboso esalamaki ndenge bazwaki biloko ebele oyo biso Afrique nde bakendeki nango na mokili na bango nkolo Yesu aye kobotama Herode asiliki esengeli aboma ye bakimisi ye aye kobomba ye kina akomaki mutu na âge ya 12 ans po akwa azonga na Jérusalem tozali kopesa befe oyo esali ke likambo biso tovandeli eza fait d'hasard eza likambo akarakara ndenge tata auti koloba ngo na liwa ya nkolo Yesu toyebi mutu asalisaki ye parce que kuruze ezali eloko ya désolation ezali eloko ya soni ya abomination ekoki komemama na bango te bango baza bato minene il faut epesama na bato pamba wana bakangaki Simon de Cyrène amemaki kuruze wana kino na Golgotha ndenge toyebi yango nde ezalaki elembo ya remise et reprise mpote liloba oyo epesamaki ete bokonzi ekolongolama akomonaki mutu yango oyo akoyamba liloba yango mpe akobotela yango mboma yango na tata uti koloba te makambo oyo ekopesa biso makasi fondement ya kondima na biso bolingo mibeko misala batata bapesi biso liloba mpo te tobimisa mbuma kitoko sika soki obimisaka mbuma kitoko to obimisaka mbuma kitoko te to ngai nabimisaka mbuma kitoko te bapesi biso tableau de bord bolingo mibeko misala est-ce que na kati na yango misato conjointement osalelaka yango to nasalelaka yango mpo nabimisa mbuma kitoko condition ekwa non ya kobimisa mbuma kitoko ezali les trois comprimés mais ekomi mwindo na maboko na biso malgré tout en étant malade bapesi biso kisi ekobikisa biso mais tozokoka kosalela yango te yango na batata bamama likebisi oyo nkolo alobaki te ke nazwi ka bokonzi napesi na bato me alobaki nazwi bokonzi nazopesa ngo na libota oyo kobimisila yango mbuma oyo bokomona oyo bobebisaki yango na siko likambo ngo ekomi kati na biso tokoki komona bato oyo bazali kobundisa mosala oyo te tokoki komona bato bazobundisa nzambe te tomona kaka bato oyo nde bakobimisa mbuma kitoko oyo bazopesa maboko oyo te mosala ekende liboso ngongo ezali te solo nkolo na telemi wana komba tata mwana pe liboso na kombo na tata mwana tata molio mosantu merci nkolo mpona maloba e mpona ntango tokopesa quelques précisions kaka likambo ya liboso c'est vrai soki totangi na Matthieu chapitre 2 verset 2 bamage bayaki te à Jérusalem, Batoni Boye. Matthieu chapitre 2, verset 2. Où est le roi des Juifs qui vient de naître? Mokonzi Yabayuda. Oyo, asili kobotama, balobite ke yaki. Botami. Bisotomoni étoile na ye, yangwana toye ko konzi akobotama.
e mokonzi wana akobotama ndenge etangameli biso awa bokonzi na likolo ekolongolama ekopesamela libota mosusu. Il n'y a pas de royaume sans roi. Bokonzi nyonso, règne nyonso tu ezalaka na oyo azali ko incarne yango. E yaka kaka bongo te ezali na oyo azali ko incarne yango. Yangwana na Luc chapitre 17 verset 20 à 25, nous pesaka quelques précisions. Kuna balobi, le règne de Dieu est parmi vous. Et le règne de Dieu bokonzi oyo ya Nzambe ndenge pe na pesa bino na chapitre précédent, présence ya ye moko nkolo Yesu yango nde ezalaki présence ya ye bokonzi. Parce que ye moko alobi bino baye bozali fatigué et chargé etc. tout ça boya epai na ngai na kolongola ba mikuma na bino nyonso tout engebene pe loba Jean-Baptiste alobaki tala mobikisi oyo aye kolongola mikuma na biso nyonso tout. Donc bokonzi na Nzambe ezalaka na ye moko Nzambe kati na biso. Et puis bapesi yango pe précision na Matthieu chapitre 1 verset 23 na Esaïe 7:14 balobi mwana akobotama bakopesa ye komo Emmanuel, c'est-à-dire Nzambe elongo na bino. Bakobenga ye azali Nzambe, azali mokonzi na kimia, azali conseiller merveilleux, azali tata na seko akobotama. Bapesi précision wana na Esaïe 7:14 na Matthieu 1:23 balobi ye akobotama bakopese komo Emmanuel, c'est-à-dire Nzambe katina bato. Bokonzi le règne de Dieu ezali et imaginez non ezali na oyo azali ko incarner azali ko représenter yango Nzambe katina bato. Précision mosusu c'est que tango ye moko nkolo Yesu abotabi, eh bien banjelu bayembaki solo. C'est aujourd'hui, ce qui botangi yango na Luc chapitre 2 verset 11. Toye kopesa bino sango malamu. Mpo ete lelo oyo bosili kobotamela mokonzi mobikisi bapesi précision dans la ville de David. Parce que mokana na Nzambe ezali na ba précision, c'est pas hasard. Il est né dans la ville de David. Pour nanine balobaki Nzambe akopesa bokiti ya kibokonzi ya nkoko na David akona baza koloba Hosanna au fils de David, parce que généalogiquement yé abotami na kati na lignée wana ya Juda na kati ya lignée oyo ya David. Donc ba précision wana ezali nécessaire pour que moto akena na ba illusion ya pamate. Voilà. Abotami dans la ville de David. Et cette ville, c'est Bethléem. Bethléem, ça signifie la ville des pains. Jésus a l'obinga na saleli panabomo. C'est là. Donc, motonyo so likamonyo surtout ya tata Nzambe ezalaka na socle na yango bakamatelaka yango lokola likamo ya bana mike bazo sakanate ezalaka na socle na yango. Azali mokonzi na kimia. Voilà. Donc, batata ba maman, à partir ye mokonkolo Yesu, na Luc 21 verset 24, nkolo Yesu alobaki na bayuda ndako na bino nazalaki na mposa kosangisa bino lokola soso asangisaka bana na kasi bodimelaki te. Ndako na bino ekotikala pamba bokozala kaka bongo kino boloba ete apambolama oyo aye na komo na nkolo na biso bokozala obele bongo et bokokena pe na bombo jusqu'à ce que le temps des nations ekoya kokokisama mpo ete boya kozonga. Nkolo Yesu alobaki temple ekokufa yango na pe nkolo Yesu tango ya alobaki le 28 le 29 août l'an 70 le temple de Jérusalem ekufaki sous commandement ya général Titus le général romain.
Dernière précision aussi, c'est que ndenge collègue awuti koloba makamu ya Afrique. Donc bokonzi yango libota oyo ekoya kobotisa mbuma likamo yango ekokokisama na esika nini. La Bible donne des précisions aussi. Ekozala ndenge balobi na Ésaïe 19 verset 19 à 20 balobi au cœur de l'Égypte, c'est-à-dire en Afrique noire. Kunande au centre de l'Égypte kuna bakokende na kati na bombo bakozala esclave bakokende na kati na bombo. Dieu leur enverra un sauveur pour le délivrer. Donc la venue du sauveur, la venue du Messie, la venue ya ntoma na nkolo Yesu peye moko nkolo Yesu en Afrique ezalaki déjà ndenge collègue alobi ezalaki déjà esakola makakala. Yangwana effectivement ekokisami tokenaki na bombe tozalaki pe coloniser selon ce qui a été prophétisé. Sophonie 3:10 a précisé que c'est l'Afrique noire au-delà des fleuves de l'Éthiopie, c'est-à-dire la région orientique, royaume des Congo. Exactement. Donc sur le plan géographique et sur le plan historique, ndenge bana Israël basalaki 430 ans. En Égypte, bisompeto salaki 430 ans. Tata Kimbangu ayeko bana mosala na ye nde alobi moindo akokoma mondele akokoba esclave. Bayeko bundela biso pona kolongola biso ndenge nkolo alobaki balongola biso na kati na bongo kosikola biso kozongisa paradis terrestre bokonzi na Nzambe ndenge yango ezalaki na ebandeli. Maintenant, précision, il y a Moussoussou, c'est que Nkolo Yesu dans Apocalypse chapitre 3 verset 12 à lobi boye. Na oya zali molonge na kokoma nkombo na nkombo ya Nzambe na ngai na elongi na ye. Pe mboka ya Nzambe na ngai ndenge balobaki na koyana na boso balobaki. Maintenant, komo ya mboka ya Nzambe na ngai Teleme ya sika oyo ezali koya pe nkombo na ngai ya sika oyo ya ngai ba précision wana ezali nécessaire po bato bazali kokelaka bikenela kena baza koya précision likambo na Nzambe ezalaka na ba précision na yango nkombo ya mboka ya Nzambe na ngai esengeli bango babotama e Yerusalem na sika nkombo wana mboka wana nde Yerusalem na sika. Et puis, nkombo na ye ya sika. Yango na nkolo Yesu ye moko apesi précision. Nkamba oyo yango nde Yerusalem na sika. Donc, awa nde sika ya abotami e sika ye pe alati nkombo ya sika. E kokisa mbelo ya bilaka yango na elobami boyete dialongana. Bokonzi oyo ebungaka to bebisaki eye komona na kati na biso bayemaka ngo na nzemo toyokaki yango la fois passée eye komona na ekati na solokele eye komona na kati na biso likamo yango mpe ekokisami na kati évangile oyo yango diangenda ti na mokili mobimba. Effectivement lelo ezali mbotama mokolo mwese abotami balo mokana na Nzambe alobi bakobenga ye prince de la paix moto na kimia bokonzi ye kati na ye. Effectivement na 1914 ndenge nkolo alobaki parce que déjà depuis 1910 constellation d'étoiles ndenge ezalaka na Yerusalem na kala emonanaki soko constellation wana emonani awa na contre oyo elakisaka ete ba être céleste mokonzi awuti na likolo akiti abotami aye kosala nini aye kopesa bonsobi aye kotonga lingoma ya sika pe Yerusalem na sika aye kosikola mabota. Depuis 1910 bakomaki yango na time et ba référence ezali ebele bastro. C'est dans des livres connus de tout le monde, même dans un gros livre au balobi Jésus à travers l'histoire. Tout est là.
Donc likambo yo biso tovandi nango ezali likambo moko ya libanga ya siki penza biso tozali nango. Et Papa Diangenda est né aujourd'hui le 22 mars 1918. Effectivement, tant qu'il y a Botami et les Monani, et guerre ici là qui qu'on a pratiquement en Italie, c'était un vendredi, les armes se sont tues. Mais il faut préciser que c'est en 1918 exactement, le 11 novembre à 5h15 du matin, que l'armistice a été signé. L'armée allemande a été vaincue avec ses alliés. 1918, la paix sur toute la terre. 1918. Au Moni, 1918. Mokondi na kimia a Botami. Banda na kobota manaiti le 11 novembre. Et puis, ici. Même date aussi, le 11 novembre, Angola, parmi les 3 pays, a joué l'indépendance en 1975 ou 75. Donc, les Kambo Bisoto Vwandi, et Zali ya Esengo, Mokonzi na Kimia, Nzambe Kati na Biso, Bango Misatu Mutu Moko, et Zali li Kambo ya Sol. Toto sa, mpoete to sikola mato zonga, na esika na Biso ya Yambo, na bolingo mibeko pe misala, na nkomo na tata mwana, tata molio mosantu. Na kombo na tata na mwana pe molimo mosantu. Biso banso tolandi commentaire ndenge pesami ya perikope o kolobela. Mokolo ezali mbotama, donc Noël, Natalise. Eloko esalemaki tangu mokonzi Yesu akendeki kobatisama, Jean a témoignaki ke ngai moto ya zalia wana koki kosimba kutusinga na ya sapatu te. Tozali kotala montre sujet oyo mais il faut to développer yango malamu. Mais eloko to yebi Pape Jean-Paul II asakula kina monde que Dieu est noir. Jésus-Christ est africain. Après sina adresse, cherchez-le au nord de l'Angola. Mais mokonzi Yesu Christ, kuna na Israël akanga kimono kote. Ayebisaki bango polele kebo konzi ya Nzambe. Il faut elongwa kati na bino. Bokonzi ya Nzambe. Basile ya tuteu bokonzi ya Nzambe. Il faut elongwa na bino ibozo yokanga. Yango ekokende na epai na batu mususu bakobotisa ngombuma. Alors, soki bokonzi basile ya ekeyi na ye moko mokonzi basiles, il faut akende. Donc, ndenge tozali tosengeli koyeba ete lelo ezali réellement Noël. Po oyo ayi bazali ndenge moko na nkolo Noël habituel Jésus-Christ. Noël. Bazali 3 personnes. Opera Trinitatis ad extra indivisa sunt. Bazali réellement 3 personnes et ils sont indivisibles. Donc na mukuse batata na ngai na ba mama tata de lungana vrai Dieu et vrai Seigneur. Papa qui solokele vrai Dieu et vrai Seigneur. Papa Diangenda otovandele awa vrai Dieu et vrai Seigneur. Un prophète américain à sakulaki batu bayoki la qui était que na 1914 kombo na ye Charles Taze Russell. Charles Taze Russell a pensé qui programme ya boye ya Nzambe na mokili avec beaucoup de précision. Ya lobaki ye Charles Taze Russell
nzambe akoyana mokili na 1914 batu bakanisaki ke azobela mutu bango bazokanisaki bakomona ye tango azako yako kita na mapata nzokande na ndako ya tata Simon Kimbangu Dieu le Père abotamaki na 1914 mais mokili ninganaki pour la guerre parce que c'est l'Éternel des armées qui a bougé. L'Éternel des armées a yina mokili. Mokili foi ningana. Donc, Charles Letez a yiko bakisa na prophétie na ye. Yambala oyo bobongama akozanga te, mais azako ya na 1916. Ba période oyo azako pesa na théologie tokobenga yango ezali l'aurore du millénium. Nzambe il faut ya kovanda na mokili a régné comme roi pendant 1000 ans. L'aurore du millénium. Bataille en 1916, guerre kaka, la première guerre mondiale, ezako sévir. Menzo Kande, le mouvement de Dieu, ce mouvement-là qui est périchorétique, c'est-à-dire les trois doivent bouger ensemble. La périchorèse, le trône de Dieu, s'est déplacé réellement. Donc, tout comme en 1916, guerre ezalikak. Dernière prophétie na yeke oyo mbala oyo ekoratete. Akoya, Jova, Nzambe akoya, na 1918, ye amikufila ki na ye avant cette date. Menzo Kande, biso toyebi, les trois personnes en Dieu, yaki epai na biso. Juif babungi saki likambo ya monene. Yango sécheresse tango e yaki ko sévir côté na bango. Bango bayebi esika Nzambe azali. Babenga ki papa ya ngenda. Oya na mwa délégation pour ya ko sunga biso pamba te biso sécheresse kokisi déjà 3 ans. Moi ito kende musika mingi ezalite mais biso eloko to simba Nzambe biso batu tozwi privilège ya koyamba ye. Juif ti bavandi kuna na mikili mususu na mangomba mususu biso kaka babetela katolo batinda drapeau na bango tito vandi awa na nkamba drapeau ya Israël ezali awa et puis bango babenga kabiso toza bande kuna bango Juif bayebi likambo likambo toko simba totos Maria, mama Maria ayebisaki na ba yekoli. Me bosala kaka oyo yenkolo akoyebisa bino. Phrase wana mama Maria oya biso pe mama Mwilu ayebisaki na bambota na biso ya lingomba. Boko banda koyokela pe kosala maye mbota dia ngenda akoyebisa bino. Po yende akokonza lingomba. Mokonzi tokolia yongonga te mwa moketo lobeli ke Nzambe biso batoza na ye. Un président congolais ameka kilikambo est-ce que c'est vrai na mangomba ivandi awa na RDC mutu akoko sala bikamo azali azwaki ba léopard na ye abomaki nzala pendant 3 jours. Tango abombi mangonza ala pendant 3 jours a invité mangomba nyonso na bakunzi ya l'État a sengi service ke bino banganga Nzambe bosunganga ba léopard baza kolia te nani akokoka kokomisela bango biloko balia. Papa de ngenda azwaki responsabilité bapese bafungula ya tanière afungula ki tanière akendeki na ba plateau ya misuni ya ngombe eloko bandela ki kosimba ba léopard na bilongi na bango tango a dominer bango a présenter bango plateau ya misuni pour la première fois dans l'histoire. Léopard akozwa musuni na ye akeko buta quelque part po ali poto liangonga te mokonzi na ngai nza Mwalimu Santo.
Merci batata na biso okoyo kende kofanda. Mama na likambo tozali kokanjisa mokolo oyo. Mbotama ya papa diangenda kontima. Le 22 mars 1918. Ezali mbotama ya bango nyonso misato ya bule papa kisolokele pe papa dialungana. Likambo bazali kosenga biso kaka ete tozala bana ya botosi. Batata batikali kolakisa biso ndenge nini tokoki kotambolela po ete tokoka kozwa kinya. Liloba na bango eke tokei ko pwana kobundela bino etumba oyo ya deuxième colonisation oyo ezali te soki totie mabondeli liboso te mpasi oyo tokoyoka oyo kutu toyokaki bala liboso na colonisation eleki muke oyo ya mbala oyo kokoma nde mingi. Kasi batata balobi ete signe moko ekolakisama koloba ete makambo wana ekomi pene. Mokili ekoningana. Mokili ekobouge. Oyo nzembo oyembaka na jejeki kinda volumwini makambo na bango ekoki koleka te manso oyo bango balobi batata batikalaki koloba papa Sumuki Mbango alobaki mama Mwilo alobaki papa Dialungana alobi papa Kisolokele alobi papa Diangenda alobi likebisi mikebisi nyonso na bapesaki biso makambo nyonso wana balakaki biso ekoya. Kasi biso soki totie mabondeli makasi tolandi makambo na bango nyonso misato bolingo mibeko pe misala makambo nyonso wana tokoyoka yango musika kasi tokomona na miso te. Tozala kaka bana botosi na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiko musu ya lusia musu tutambuli kwa sedeto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. ezalaka te yango nde bakotangela biso
oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bokotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki soki toko. Bonjour à tous et Bonjour à tous et bienvenue car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bokotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 ezali pa na bino. Biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka. Merci Maman Safi. Yaki Presto na Oma Simbisi na Mapesi Libela Anani Baleki Biso Pambate Toti Kolanda Fuma Mbanda Papa Mbenza Kenganya Tukebisa Biso Leweza Bukolo Motama Banda Kuna Biso Ando Wazaka Biso Tomona Monati toujours dimate abi 3 quarts ezali ya biso tobanga belfaso wana te tobanga teknologie wana te okolo teknologie alobi oyo nyonso ozali komona ezala kozaka enkar ya pamba biso nde baza wana moteko otondima yango pamba te ye moko esina lubango babindele bimatu skima wanzali assurance ya berazonisika mwindu tanke biso batu mwindu kono totonda na lolendo soki totoni yelusalemi oyo te pasi na biso ekosila te wana nyonso na fotolandango malamu yango wana
tomoni bandeko na biso ya protocole, na biso ya SPC, na biso ya transport bayembe lulu munene mpona kokumbisa kosanjola molulu yango ya le 22 bamate lelo nde ekwei mokolo ayenga wana tomoni bamama na biso bango wana bauti tepelo esantu bazali kokende na tribune esika mai nyonso makoleka na mokolo ya lelo ya lomingo ya le 22 mars 2026. mwana Congo, mwana Afrika, ezali tango na biso batu mwindu, ezali tango na biso batu mwindu. Pe lisusu lelo ezali mokolo monene o mokili mobimba, ezali ko célébrer journée internationale ya mai. Kuna balobi l'eau c'est la vie, l'eau c'est la vie, journée internationale ya mai. La biso na so ambula l'eau c'est la vie. La canissiri mama c'est prévu. Merci. Matondo mi papa makiona ya solo tozali kokoba kaka kuna tozali komona deja mama biso mama molobeli na biso basi bongo kozwa eponga oyo epesameli bango na mokolo mwa lelo mpe tozali komona ba mouvement nyonso ya lingomba ndenge toloki ete lelo ezali mokolo ya ngani ya yawe ya kokumisa mpe kosanzola ye nde mpe tozali na milulu ya minene ya lefema tobanse ete tango kaka papa tekenda atamaka nde guerre mpe esilaka toyebi histoire ke ti papa toloki tomoni babimi ya papa Nsonyanzila papa Andre Mbenza Kiangani oyo azali kotala développement mpe ekonoma ya lingomba na biso ye wana azali kobimela biso mpona ete ayamba lokumu mpe oyo kopesamela na mokolo malelo tokoloba ngo ntango nyonso mokonzi ya lingomba ezali papa Simo Kimbangu Kiangani kasi lingomba ezali nkolo Yesu ye wana azali kobima malembe papa papa Fumambanza nkolo lingomba mabateli ya bampata ya solo esengo na libota oyo nzambe azali bokonzi na bango biso tokotolisama na esengo ntango nyonso pamba te mokonzi oyo azali kotambusa biso ye wana nzambe mojasi ya likolo na nyonso tokozanga nini lolenge mokanda ya biblia elobi ete oyo bakotiaka elike epa na nkolo bakoyokisamaka soni te biso mpe totia elike na biso epa na nkolo tokoyokisama soni te tozala na kondima pamba te moto nyonso akobikaka na kondima na ye wana tomoni nkolo lingomba papa Nsonyanzila papa Mbenza Kiangani ngai na yo toyebi ete maso oyo biso tokoluka ezali na maboko na bango kasi totosemela bango toyokemela bango nde tokobikisama nde biso baso bazali komona bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance humaniste bazali deja kozwa badisposition mpona kopesa lokumu ya ngani ya yewe epai ya papa Nsonyanzila papa Andre Mbenza Kiangani mama sa
matondo mingi wa baba na wa mama, kivumbi na jasho katika Nkamba Yerusalemi, fasi yenye kuyaliwa miele na miliki, kwani Utatu Takatifu kwa hapa Nkamba Yerusalemi. Tunaona kusini, kaskazini, mashariki wanaja hapa Nkamba Yerusalemi. Wala tuko naenda pole pole kusikia mwimbo mzuri sana, kuko fanfare musicien Kimbangiste wanaesha kama leo ni siku kubwa ile Mungu katikati yetu, muumbaji wa mbingu na dunia, yeye anazaliwa kusiku ya leo. Ndiye Papa Diangenda Kuntima akaenda dunia mzima kutembea kwenda kuokoa wewe mtu mweusi. Kweli tuko na furaha kubwa sana kwa kufurahisha Watatu Takatifu katikati yetu. Avu Mama Pres. Merci, merci Mama Safi Kimbangiste mwana Kongo, mwana Afrika, zala na esengo. Oh, ezali lingomba ya suka, lingomba ya suka. Ngonga nde yango pamba te ye moko ayebi ba porte ezali ya kofongwama. Ngonga nde yango oyo salela nzambe na yo tango oza na bomoi. Ezali mokolo monene nde tozali koloba yango le 22 mars, naissance ya Papa Fumalongo Papa Diangenda Kuntima. Ndenge ametamaka le 22 mars petolani ba naissance uta le 12 février 1914, le 25 mai 1916 na lelo ya le 22 mars 1918. Nyonso tebi ba date wana ba significatif ya ba date na Première Guerre mondiale ti kosuka na yango ya Première Guerre mondiale nde ezali mokolo monene mpona biso. Mpe tolobi nde tozokeli kaka le 22 mars wana motuna pamba te ezali journée internationale ya mai na kobotama ya Papa Fumalongo Papa Diangenda na journée internationale ya mai na nyonso mibale nini eyaka liboso ya moninga. Likambo yaka liboso ya moninga ezali nde kobotama ya Papa Diangenda pamba te ye abotami na 1918, tandis que ba journée internationale wana ekoya après Deuxième Guerre mondiale. Pourquoi mokili ekangaki kaka le 22 mars, c'est la journée internationale ya mai kuna balobi l'eau c'est la vie. Pe lisusu likambo ya makambo ya mai kaka makambo ya mai l'eau c'est la vie kaka Papa Diangenda c'est la vie. Pona nini tango nyonso bake mokili mobima mai makotaka mai ekotikala mai kaka se moko tunu biso baye tozala mokili tozwaka ngo lokola maseki tozwaka lokola je eza ndenge wana mikolo tokolanda na France 24 na information tukolobake na likambo etali mai biso mokili humanité to déjà 4 500 mètres cubes ya mai. Ezali kokende na mai mazali kodiminue balakisi na pays ya zikuna na domine mpona kotoka bidon ya 25 litres ezalisala 15 secondes bidon etondi meti mpona otondisa bidon na pression wana ya 25 litres ya mai ya pamba bali kosala toute mulongo mobima pamba te robinet diminue pression ya mai ediminue ezali kokende malembe nzambe akosaka te mokili ekoluka lingoma ya tata molimo mosantu mokili ekoluka mai mpe lelo mokolo monene ya nesata Papa Fumalongo Papa Diangenda mpe mokolo monene ya l'eau c'est la vie.
Allez-y comprendre. Pour nini kaka dans le 22 mars mokili et le dernier non c'est la vie. Papa Diangenda c'est la vie. Bisonio c'est donne la ambula. Non c'est la vie. Papa Diangenda c'est la vie. Mama Safi, mais pas là. Ya solo penza lo c'est la vie. Ndiye baba Diangenda kutima. Kwani yeye alisema kama mwisho yake ni kutimiza ile walilakana baba yake depuis 1921. Kweli Papa Simon Kimbangu akaacha neno hili katika mikono ya Mama Mwilu. Tunafurahisha sana Mama Mwilu, kwani bila Mama Mwilu kama watatu takatifu au hawakonekanike. Kwa Mama Mwilu ndio tunaona Baba Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiye Baba Simon Kimbangu kwa utatu takatifu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Diangenda, Papa Simon Kimbangu wa baba watatu. Wala tunaenda polepole Yerusalemu kwa kuona kuzaliwa kwa baba mheshimiwa mkubwa na dunia na mbingu pia. Kwa yeye alituonesha kama sisi wa binadamu tutaokolewa kwa kuweza kufuata masauti yao na ile wanatuonesha, kwani tupate kuokolewa. Tuko nafuata. Asante sana. Keba bimvuka bya ntitusu. Kubamba. Lukandama ndi. Lumonto e lubakala lubaluka lutala kwa lantinu nolo. Lusumbi kalonga. Vunda banafulu kondo kwa nikuka. Mpundi a mkumamanu. Sutumuka Ndini Lukandama Ndini Mukunda Lukunda Tini. Pundi andutu kwa Ndengisi. Edeni baluka. Kabu biabinati ja bembele valafulukelo nolo. Bimvuka bia titusulu baluka kulumanto nolo. Mpamano anjatulu anjitusu bungi. Voilà, wana tuuti kolanda honneur ya tata Fumambanza. Siko wana tomoni
mouvement social de la surveillance bangwana bakeiko défilé et les candidats ça magamukola yo grand man na tata passer la ville sainte toko bimana libanda programme kozala boye on est ba surveillant baleki na sima bandeko ya surveillant ya mibeko tozalaka na ba groupe na biso talaka ene elongi te mopa ya batalaka ene na libumu biso baye nyonso oyo tozali na bilei oyo tokodefile tozala deja ya kobongama pamba te bino nde bozali na privilege ya koleka na defile boye na likambo ya kitoko pamba te bolandi maepenza tata molimo mosantu azali kosenga bolingo surtout tozala na susi ya Yerusalemi sokolandela muki ozali kokanisa Yerusalemi nini Yerusalemi alingi nini Yerusalemi azali koluka nyonso wana ezali exemple à suivre surtout na biso baye tozali kokanisa butu tongo mpona likambo etali Yerusalemi nzambe mpe azalaka ye na ndiongo ya moto te nzambe mpe akosaka na ye te tozala kaka bana ya botosi tosalela nzambe na motema mobimba na bolingo mobimba e surtout tata nzambe tata molimo mosantu eloko ya boyaka ne pena na motema moko kosalela ye na hypocrisie nzambe alingaka bahypocrite te aboyaka yango mpenza kosalela nzambe na hypocrisie te salela pene na motema na mobimba na volonté mobimba mama safi mabepai nao matendo mingi tunaona kupitisha kwa drapo ya hekima kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa Papa Fumwa Mbanza, Papa Nsonga Nzila kwa kufuata mwimbo mzuri sana kuko wafanya Kimbangiste wanatuonesha namna gani tunapitisha hapa kama Yerusalemu, wanatuonesha kama tutumike kazi ya Mungu na ukweli, tutumike kazi ya Mungu na ukweli, na pendo amri kazi wale kuokolewa. Wala tuko nafuata mwimbo mzuri sana wa fanfare musicien Kimbangiste wenye kupita kwa kujitengeneza kwa kupita kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa Papa Nsonga Nzila chef Kameleon Sage. Wala tuko naenda polepole wa baba na wa mama kwa kusema kama pande tupatia Papa Fumwa Mbanza anasema nasi kama munasikia dunia mzima inatingizika, neno inakuwa karibu kwa wewe mtoto wa baba Kimbangu kwa kuweza kujitengeneza. Tuko averti kwa wababa watatu takatifu, tuko averti kwa Papa Simon Kimbangu Kiangani kwa kutuonesha kama kwa karibu ya neno. Tukue watoto wa heshima, watoto wa hekima, watoto wenye kuwa na amri na kazi. Tuko naenda polepole, tufuate restriction ile wako natupatia katika kamba Yerusalemu. Basi tangeenda kumtima ilikuwa ukimya ya dunia mzima, watu wote walipata ukimya kuonesha kama yeye ni sultani ya ukimya. Yeye anaonesha kama yeye ni maji, kwani kama kuko maji ni lufu ya watu katika dunia mzima. L'eau c'est la vie. Kama ukunywe maji aweze kuwa na ukubwa wa kuishi katika dunia mzima. Ni tunaona Papa angeenda kumtima, yeye anajitolea kwa makazi yote, kwani tukue siku ya leo hivi ni wanafanya le tout possible wote tupate kwa pia kama vile watu. Papa Dalunga alisema kama tujenge kamba Yerusalemu, kwani tupate kuokolewa katika mikono ya Papa Simon Kimbangu Kiangani,
kwa kuweza kuendelesha kazi hii ya kujenga Nkamba Yerusalemu. Yao walipenda kwani sisi wote tupate kufurahi katika njia ya kazi ya Nkamba Yerusalemu. Dunia mzima iko na kuja Nkamba Yerusalemu kwa kuweza kutumika kazi maombi, wala tuko naenda polepole kwa kufurahisha Nkamba Yerusalemu. Tuliona mama Mwilu 1959 akalala Pandale na Avril alionesha papa Diangenda kama wa mama, angalia mtoto yenu, mtoto angalia mama yenu. Ni akifurahisha mama Marika Wanga, femme internationale, femme uleko lumiere ya dunia mzima. Ili anaonesha kama yeye ni nyota ya dunia mzima. Tuko naenda polepole. Neno hii kabambi iliachiwa kwa papa Diangenda Kuntima, papa Kisolo Kelelukelo, kwa papa Fumwa Mbanza Mfumu Yesu. Wala wao wakaenda wakatia papa Simo Kimbangu Kiangani. Ni ule anasema kama sisi wote tumufuate instruction yote konafanya, anacha yote katika mkinywa kia papa Fumwa Mbanza. Eko ne tubiri usiku na mchana, kwani tupate kugeuka watata wa baba na mama. Tugeuke, kwani unageuka na utokolewa. Kamba anaomba hekima, Kamba anaomba heshima, tupate kuokolewa. Tupendane, tukoe na mapendo ya kweli. Sisi wa baba na wa mama tuungane, tukoe kama vile na mapendo ya mawingo. Tuko naona wandugu wale jitenga kwa kuweza kupita mbele ya baba mheshimiwa mkubwa papa Fumwa Mbanza, papa Songa Nzila, mwenye kujua kama Yerusalemu mzima, kwani yote kwa katika kichwa yake. Wa baba na wa mama ni yeye Fumwa Mbanza, kwani yote ilibakia katika mikononi mwake. Papa Fumwa Mbanza ende alimuonesha yote. Tuwafuate kwani tupate kuokolewa. Tuko nenda polepole. Tunaona Afrika, Ulaya, Amerika, Asia na Oceania, wao wale wako napita weko presente hapa Nkamba Yerusalemu, kwani dunia mzima ni ya baba Simoni Kimbangu Kiangani. Wala tunaona bendele ya hekima inapita kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa kwa kuonesha kama utatu takatifu kwa hapa Nkamba Yerusalemu. Tunaona kama mapendo yake ni ya kweli, anetufuata fazi yote tuko, anetuponesha kumamvita yote tunayo hapa duniani. Ni tunalia ukimya katika este papa. Tunaomba ukimya kuote, ukimya katika dunia mzima, ukimya katika mamili na mamioyo yetu. Papa Diangenda Kuntima, yeye alikuwa homme infatigable. Yeye hakuchoka, tia anaenda. Wao watata wakuchoke, waliendelesha kazi tuna kumwisho. Tuko nenda polepole, tutapata pia mama Seprevi atetonesha neno gani unetupitia hapa Nkamba Yerusalemu, kwa kuweza kuona neno gani unapita hapa Nkamba Yerusalemu. Wasirbeante weko napita kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa. Tunaona jua mzuri sana siku ya leo. Maji ni ushindi wa mtu. Lo selavi siku ya leo ya baba Diangenda Kuntima. Akasema kama yote niliona alienda nayo katika moyoni mwake. Baba Simoni Kimbangu Kiangani anetonesha kama kuna bakia kidogo tupate kufurahi. Kama wewe mkulu yako iko kupembeni, utabakia. Sisi wote turudie, tukue katika njia kwa kuweza kufuata baba mheshimiwa mkubwa Mungu katikati yetu, kwani sisi wote tupate kuokolewa. Avu mama Seprevi. Voilà, tozali kokoba kaka na défilé d'honneur ya bandeko na biso ya mouvement social et l'assurance kimbangiste. Bango wana bazali koleka liboso ya Nzambe na biso pona kopesa ye lokumu mpe nkembo.
toyebani ete tata molimo mosantu azali représente lelo epai ya conseil direct papa André Mbenza Kiangani oyo azali kotala développement mpe économie ya lingomba na biso ye wana papa Fuma Mbanza papa Nsongi Ndila oyo akolobaka ntango nyonso ete ngai nazali nanga kaka molakisi nzela kasi esengeli tososola moto oyo akolakisaka nzela toyeba ete ayebi esika oyo biso tozali kokende pamba te soki moto ayebi esika tozali kokende te akoki kozala molakisi nzela te kasi lokola ye moko akolobaka ete nga nazali Nsongi ya Nzila esengeli tokangama na ye pamba te kote oyo ye azomema biso ayebi deja yango wana kolendisa biso ntango nyonso ete tozala bana ya bolingo mibeko mpe misala tozala bana ya botosi totosamela nzambe molimo mosantu pamba te ekeke oyo ezali ekeke ya suka ya mitano ezali te na ekeke ya liboso nga na tolongaka te ya mibale ya misato lokola kasi na ekeke oyo ya minei nzambe molimo mosantu alobi wana na nzoto papa akisolokela ye koloba ete tokwakeli bino motano tope file de récupération mpona korécupere bino yango wana bozali komona ete butu moi ntongo pokwa nzambe azali kolemba te koteya biso kolendisa biso pamba te alingi lisusu te na ekeke pamba te bikeke nyonso ekolekaka akozwaka na ye batu te akozwaka kaka échec yango alobaki ete 4e génération tokwakeli bino filet de récupération mpona korécupere bino kasi tozali na elaka ya papa Fuma Mbanza nkolo Yesu papa dialunga na Kiangani oyo biso bonso toyebi ete nkolo Yesu oyo mokili bakozelaka aya si aya na ye deja ye atikalaki biso elaka ete soki totongi na biso nkamba te pasi na biso ekosila te po ete pasi na biso esila esengeli totonga nkamba Yelusalemi ya sika nde pasi na biso ekosila kati na kotonga nkamba Yelusalemi ya sika nde nzambe molimo mosantu akoyokela biso mawa arekipere biso pamba te oyo ezali babele ya sika tozali kotonga babele ya kala epanzanaka mpona kozanga boyokani kasi oyo ya sika tozali kotonga nzambe molimo mosantu alobi tozala na boyokani po ete totonga babele ya sika yango wana biso bonso nzambe molimo mosantu akolobaka ete totiaka miso na matoi na biso na nkamba Yelusalemi ya sika nkamba elobi nini ntango tozali koloba nkamba elobi nini tozali komona directement mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba papa Simo Kimbangu Kiangani alobi nini lelo ezali le 22 mars nzambe molimo mosantu abotameli biso abotami na mitema na biso ndenge nini toyambeli ye eske tozali ya kobongama wana tomoni bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance kimbangiste tomoni drapo esili kokotela biso na cadre elakisi ete bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance kimbangiste bazali na démonstration oyo balingi balatisa biso à l'occasion ya 108e anniversaire ya naissance ya papa Diangenda Kuntima le fils cadet de l'union conjugale de papa Simon Kimbangu et maman Mwilu Marie Kiawanga Nzitani nde tomoni ba junior na biso ya MSSK bango wana bakoti na kati mpona kolakisa biso démonstration ya solo ndenge tokolobaka na lingomba oyo maso makolekaka awa okotrouve yango nulle part ailleurs oyo ezala lingomba te kasi ezali lola mouvement na mouvement bazali na rôle na bango na lingomba oyo toyebi koreki bango mabondeli se mabondeli jeteki ndenge tozali koyoka jeteki groupe théâtral kimbangiste bango nde bakolakisa biso mayema leka mayema azali kosalema voire même mayema koya liboso baoprévenir biso badanger bokeba kasi bandeko na biso oyo bazali na kati bango bakosalaka sécurité mpe kolakisa biso badémonstration baexercice oyo bango bakosalaka ekozalaka na ntina ekozalaka pamba te kasi ezala na ntina ndenge papa Diangenda bandaki koloba na biso ntango nyonso kobengama kimbangisi ezali hasard te esengeli ozala moponami yango na esengeli tozalaka fier nga na yo mwana ya tata molimo mosantu nzambe aponaki biso po ete tosalela ye tozala na ye elongo totonga na ye lingomba ya sikisiki
kasi longola eza line toyebi te oyo baliebi line yango peut-être bakoexplike biso maloba ya line wana ezali motuya wana ezali bandeko na biso bazali kosala démonstration à l'occasion ya sa 8e anniversaire wuta papa diangenda kuntima le bâtisseur du kimbangisme nzambe molimo mosantu awutaki kobotamela biso na 1918 awa na nkamba yelusalemi ya sika mboka oyo ezali kosangisa mabota manso ya mokili mobimba ndenge tozali koyoka nkamba liboso ezalaka nango mboka mbanzambola kasi wuta nkolo yesu ayaki kopesa mosala na tata molimo mosantu papa simoki mbangu ayebisi ye wuta na mokolo malelo mboka oyo ezali lisusu mbanzambola te kasi ekomi nkamba ezali na kikongo elakisi ete mboka oyo ekosangisa mabota manso ya mokili mobimba yango na tokomona ete awa na nkamba bikolo nyonso mabota nyonso mazali awa po ete nzambe molimo mosantu afandi na nkamba yelusalemi ya sika elokama epai ya nkolo yesu ete kaka na nkamba koyamba mabota ya mokili mobimba manso yango wana mpe ezali komonana tozalaka na fiere pamba te tozali na nzambe ya solo alobi mpe esalemi mpe ezali komonana voilà wana bandeko na biso bazali toujours na kati ya exercice to mpe démonstration na bango mpona kolakisa esengo ya mwana oyo asili kobota papa diangenda kuntima toyebi oye asali na lingomba oyo toyebi makamusi nini oyo papa diangenda atikali kosalela biso bolamu nini papa diangenda atikali kotikela biso botalelanga na nzoto ya papa simoki mbangu kiangani pamba te banzambe bakokufaka te kasi bakobongwanaka esengeli tozala na kondima papa simoki mbangu ya 1887 ye wana alobaka ete nakobota masusu na 1918 alobi lisusu ete nakobota masusu na 1951 voilà donc cela veut dire ete papa simoki mbangu ye wana papa diangenda kuntima ye wana kaka mpe papa simoki mbangu kiangani mokokisi wa bilaka oyo alobi na biso ete ekeke oyo ezali ya suka naye kokokisa manso oyo batata batikelaki biso naye kolongola te naye mpe kobakisa te kasi nani azali mokokisa bilaka wala tomoni ndeko na biso mwana na biso ye wana azali kopusana na fololo liboso ya papa fuma mbanza nyonso wana mpona kopesa alliance na nzambe molimo mosantu wala wana ozali komona bandeko na biso bakomi 22 lokola lelo ezali le 22 mars soki totali lolenge bandeko na biso bafukami basali chiffre 22 mars voilà ndenge tolobaki yango mama bebe oui mama c'est prévu wala tomoni 22 mars bango wana bauti kopesa fololo epai ya papa songia nzila papa ye voilà famille 22 mars bango wana balobi esolo lelo ezali joyeux anniversaire tokotika yango pamba te yango tomoni bandeko na biso ya mssk bango wana 22 mars bauti kopesa bongo fololo epai ya papa songia nzila ya solo lelo ezali mbotama le bâtisseur papa diangela kutima premier chef spirituel oyo abotama mokolo mwa lelo yango tozali koyoka mondule kitoko na fanfare kimbangiste famille 22 mars bango wana wala maboko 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 félicitations na bana na biso bango wana voilà maboko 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 exercice kitoko makasi voilà 22 mars tolakisa bala nzela ya tata nzambe wana bapepiniere na biso bango bauti kosala bongo ngala sisi na bango bavolontaire nyonso bavolontaire toleka na
oyo ezali volontaire biso nyonso toleka na nsima oyebi likambo oyo tolingi tosala na miniti oyo wana ye wana ye bâtisseur papa Djangel na Kutima premier chef spirituel lelo nde mokolo oyo abotamaki 22 mars voilà yango tomoni mondule kitoko na Fafa Kimbangiste mpona kokumisa mokolo oyo yango tolobi ya solo tozala na esengo likolo ezali ya kofungwama tosenga nyonso tozalaka bosenga bavolontaire to baluka biso nyonso na nsima bavolontaire voilà les bâtisseurs premier chef spirituel Baba Fumwa Longo Djangel na Kutima voilà lelo nde lelo ya solo dimanche le 22 mars 2026 biso na Yerusalem ya sika tolobi ya solo tokosepela otama ala ba volontaire to baluka ba volontaire ala bendele yango wana epa papa Songi Nzila conseil direct ya chef spirituel voilà mokonzi ya bule bolanda kaka rythme ya Fafa Kimbangiste wala nzembo na ye azalaki kobetisa yango ntango nyonso mokonzi ya bule voilà merci beaucoup Dirija Pichu voilà tomonaki mpenza bendele na ndenge ya solo félicitations Dirija Pichu ye voilà azali kobima voilà oui papa Makio nini équipe ya papa yaba voilà tomoni hotellerie voilà tozali Noele mwana botami Noele kolia kombela bapesi yango batekinicien SPC ba protocole de lelo kolia la kolia tokomata mituka ya ofele olingo kende kweno bamemi yo toza na fete amen oh yo poyina Ginette d'or ala bavolontaire balobi bazo remercier Nzambe bavolontaire tokota bavolontaire tokota voilà bavolontaire bango wana babongami balobi ya solo tosengi na bamembre ya uctki batekinicien oyo bouti na Luanda na Angola résidence oyo bozwi bokokomela kuna na ndako ya bandundu voilà bino nyonso na ndako ya bandundu wana pakebo eza na logement bandundu oyo batongeli mosolo wa kitoko papa Makio ovandi na kati mposo olamuka te bakebo ayaya balobi bakende boza loge kuna bakolala mposo ya kolamuka te tokena pakebo ayaya félicitation na bandundu na ndako kitoko oyo batoki mpona koyamba bongo bapaya bavolontaire tokota
moke tokomona banani volontaire banani wana papa makio na biso nyonso tozalaka bavolontaire lisango oyo ezali ya konéglige te otiki mboka na yo oye na yelusalemi yeba ete ozali volontaire ntango omoni baninga pusana na kati ya lisanga totalaka bango na mosika te tozali poshi ya papa namoni kuna tata Audrey aya tozali biso nyonso wana na biso biloko elabami ya mbotama bavolontaire bango wana Maradona voilà wana bavolontaire bango wana bavolontaire Mutodrei Simanjura bavolontaire bango wana voilà bavolontaire les volontaires bango wana aïe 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 bavolontaire bango wana ozali volontaire kende chaque lundi tozalaka awa kaka kende lettre ezali te ozali volontaire lundi kende kaka kende okomisa kombo okomi membre bavolontaire oye oui aya chaque lundi tozalaka volontaire oyo bandeko ya ekwate na bandu na biwana te yayo ndenge nini ya le 12 février voilà bango wana tozali kokoba wi toboni tokomi la suka 3000 oyo ekomi ngala bapapa makiolo batekinicien Angola batekinicien oyo touti Angola bapesi biso esika na ndako ya bandundu biso nyonso biso batekinicien ya Angola bapesi biso logement kuna na ndako ya bandundu voilà protocole boya kotiadela basani protocole programme ya 3000 elingo banda protocole protocole boya kotia basani ya 3000 protocole protocole
Baeskuti nyonso toza na tintani esika tosalaka tintani baeskute biso baeskute toza na tintani esika tosalaka tintani na biso tosalaka kibon. Bas protocole 3000 et 3000. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Voilà. Ba protocole boya na basani pona 3000. Ba protocole. 3000 francs, 3000 francs. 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 3000, 3000. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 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 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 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 3000
3000 francs, 3000 francs. Trois mille. 3000 francs, 3000 francs. Trois mille. 3000 Ndenge bapeselaki programme na nsima ya 3000 bachef de camp utaka mason kakipaku kafuma kaweno tokota na terrain déjà bachef de camp utaka mason kafuma kaweno kakipaku tokota déjà na terrain bachef de camp tolandaki programme ya tata Pasteur Ville Sainte bachef de camp Mbuta Bilongo Kamason Régi Asoneka Kaweno Zawapi Mbuta Lumbu Konde Kankipako Zawapi Papa Siwo chef de camp tokota déjà na terrain tosengene chef de camp tokota rapidement pour les 45 c'est le bon mouvement chef de camp quand on parle de l'eau on voit ça parce que bandaki koloba ke noko mutu akosimba sane ba pèlerin noko akosimba sane ba pèlerin chef de camp chef de camp rapidement. Kakipago Yobanai. Kakipago.
Imbattable. Kaki Paku déjà si a commis. Kaki Paku. Témoin Kaki Paku, chef de camp. Révérend Bilongo, Pona Kamaso, Révérend Jia, Soneka. Ba protocole ya Bassan. Ah. Révérend Sai. Yemba Simba Sani ya bapelere. Révérend Sai. Oyo babengi na kombo ya Révérend Lukembe Étoile. Francs par chrétien et par camp. Là-bas, pèlerin, 1000 francs. 1000 francs, 1000 francs. 1000 francs par croyant. 1000 francs par croyant et par camp. Ah, 1000. Là-bas, pèlerin. Dossier opération 1000 francs par croyant. Mille francs par croyant et par camp. Kakipaku batatela ba jeune boya ba 1000 francs za 5000 yaka Kakipaku awa Kakipaku voilà Kakipaku awa Toleki na opération 1000 francs par croyant. 1000 francs par croyant. Kakipaku 1000 francs par croyant. Yakawa sali na boyo Kakipaku pèlerin telemana. Ok. Pèlerin mutasai. Oh, mokonzi ya Kamason. Kafuma iso ye bakonzi weno. Kafuma ye nini yaka. Okay. Pelele awa. Kabine awa. Pelele la nesika. Papa Saïsa ya pelele ba mama ba tata ba pelele. Pelele awa. Octave. Pelele. Oh. Pelerinage, awa. Pelele. Pelerinage, awa. Pelerinage. Bafritiste nyonso bayaki na fete awa. Bafritiste nyonso bayaki na fete awa. Bapelele.
protocole ezala kamaso tozali wapi reverensia kamaso batata bamama bashaka kamaso opération par chrétien kamaso chauffeur ezala ba mécanicien ezala ba protocole bauti pipai na pipai ola esika papa saisai atelemi nde esika sani na biso ezali oyo auti wapi na soyo oyo auti na Ngungu oyo auti na Katarate oyo auti Kinshasa oyo auti awa yaka ya wana yaka alanga ndebo kuna weno te kolanda ba weno te yakine boya to balola episode collège awa voilà pona kikroya yaka kina fete voilà uti wapi na soyo uti na mbandangu uti na katarate uti na matawa citation afrique yoso bola nesika papa saisa ya dali ne esika soki ozalaka chauffeur uti ozalaka na espèce awa ozali kuna mikolo mibale babandisi yo baprotocole tokota yango wana pelele unazotala ngai boye toye kufie ozomona ozopenda bamosusu mpona olati teni ozomona nalobi so pelele voilà
ye moko conseiller pelele oyaki nde voyage oyaki nde fete bamufuma tokota bamufuma tokota sosola esika okotia mbongo na voila mama ososoli sosola esika okotia mbongo na basimo telemisa bazunganisa elembo na yo ezali telemisa bazunganisa etali yo nalobi apres yo ok o na kama so kuna ok dokola kama so kuna bavandisi yo nde mikolo misato ya fete apres fete okei oregrete elembo na yo ezali na pèlerinage perere yaka lokola bafritise nyonso bautaki partout ipako mama perere bon tolibere terrain tolibere terrain ekomi lokola tolibere terrain bamufuma bakota kriya alinyake losomba lomemi oyo tolibere terrain bamufuma bakota voilà pere tolibere terrain bamufuma bakota voilà pèlerinage voilà yo oyaki nde fete ebandi boye loloba te ovandaka na kamaso yo oza na ndako kuna ebandi boye navandaka kavuma eske yo ovandaka toseye na bamama tokota baprotokole tokota ebanda boni o ngai ka navandaka na koreki jeteki bankole dirigeant félicitations anda bazwaki mapamboli ya plus na ndako na bango pèlerin bafritise banda bazwaki mapamboli plus ya ndako na bango biso mpe tobatamaki na mikongo na bango tobeneficie mpe jeteki perere yaka tala esika papa saisainda atelemi landa voilà e bana bumbu boya boza baperere république ya bumbu mama Octave utaki na bumbu merci koreki tokota jeteki tokota towelela ngonga il est déjà 17h15 minutes à 18h et c'est papa soit honneur dirigeants basi bakote déjà na terrain malgré un nombre minoritaire pour la dirigeant kuna tomoni quelques 4 personnes ya koreki
Nangai moko tokomi 6. Mama ya bumbu otaki namoni kuna 4 personnes ya koreki batelemi soki tobakisi na ngai moko tokomi 6. Ok, jeteki nante voilà. Babo frère baye koluka bino bajeteki bakuti bino te alula bino kasi alula balande ye nani balande nani alula ba kaka information nalobi nani alula bango olula ba nzunganisa nani alula bango yo mbutale yo papa de la ville saint mikolo nyonso bazoyebisaka biso tozala bana botosi mobeko tata nzambe elobi kolula te sikoyo yo olobi ngai alulaka zunganisa mobeko elobi kolula te kolula ya mabe me oyo nde ya kitoko pa bate soki kuna bayembeli yo nzembo sikoyo nini mapambo okende nanu kosenga nzembo kende nanu kosenga nzembo nakende otala bango ngai moko obongisaki 1000 na yo oyo kosengela nzembo ezali otalaka yo te yo mokonzi ngai na batama oyokaka te kolo yezu alobaka tunaka voisin na yo ngai natunaka nde yo voisin olobi mingi yo ndimake ngai nasalaka voisin na yo me mikolo nyonso koswanisaka nga voisin olobi nini balanga nde balanga nde bazoyemba tokende otala bango te voisin tokende kasi obongisaki mwa 5 na yo papa le azoye alula bino voilà betela ye maboko betela ye maboko bo betela mbongo ebe wana na kuakompanye yo na koleki okuakompanye ngai na protocole na yo tokende na koleki bongo protocole ya molai boye nkolo yezu aloba na mokili turu atu kasi yo moto aproklamaki mokolo wana yezu masihi alobi mokolo wana ntango batata baganyaki yo olobi yezu masihi alobi ayokaki mongongo ya tata molimo santo alobi na mokili turu atu voilà oye tala ville ya biso tolula yo tala bana koreki mitema malamu oyebi yango nayebi ko ke bana koreki bazalaka motema malamu bana koreki mitema mpo bobondelaka mpe retraite mpe ezalaka mpe na bino nayebi voilà ajax na ngai eza wapi Ajax ngai pe nalula Ajax nalingaka teke na parking ya Ajax fliki babotola yango bankole esika biso bazoluka biso bankole wana bankole nayebisa bisolo papa pasteur Ndungi révérend pasteur Ndungi Mayauke Octave manani Mayauke Mayauke révérend Ndungi Octave Mayauke ye alobi boye alobi sai nzoka nde bana nkolo bazalaka bapatron ngai nalikamoni alobi soki bana nkolo te mbele ngai papa révérend Ndungi nayebani na lingomba oyo te na kamwi lobana nalobi kasi bana nkolo nde bapatron donc bapatron ya liboso donc après bana nkolo nde ozomona esika nalobi papa Octave Ndungi oza na raison nakolukela osafu bongo napesa yo safu yango kaopesa ngai nabombeli ye Mayauki nakobombela osafu oyo nzambe akopesa ngai ye nayebisaki deja Rome babanda kobongama Rome nayebisaki ye babanda deja kobongama
tomikendele na lumweno soki safu esili ezala pasi malamu tomikendele ntango naokenda lumweno nakoyebisa bato te mwana na ngai moko elebe tokei na ye mwana nakokama lesu mama reverende abeti oyo ya Burundi ngai soko bosani nga obebiti ngatula soko bosani ngai na lumweno obebi ngande mutu na yebiti yo koyeba te po kimbangi te soki okozela ngai na kozwa kimbangi na lumweno wana okozela tro okozwa kimbangi okenda lumweno ezalaka te nakendake mpe ya nkolo Yesu nazwi bato nazwi motuka mpe nakei ozozela ndenge ya kozwa kimbangi bisika mosusu bazwaka kimbangi te papa lelo akokenda lumweno te yakapekaka yo moko te papa okenda lumweno ya bakole bana nkolo ye ngai mpe natyeli bino 1000 fra maboko dilaka nanu ngai mpe naza mpe mwana bankole mama obetaka mpe maboko bana nkolo ye mbongo ya bana nkolo bankole tosaliawa bankole tokomi deja misato bankole tosaliawa bankole oyo papa ndungi alela alula alobi soki nazalaka nkole na ntango wana kasi ye mpe azalaka nkole te ntango totelemisaka bakole ye papa ndungi bankole tozali wapi bankole tozali wapi kosa bino te ozali na lokumu na lingomba po apres banzambe eke bana nkole nkole mosusu ye voilà mama oye omoni ye bana nkole représentation ya bankole bankole tozali awa bankole tozali awa ozala tozalaki biso mibale tokomi bato misato bankole biso bankole bankole minei bankole voilà tia biso kitambala wana bankole biso voilà mwana yokelo tia bango mboko na mabele ntango bango bamonaki pasi kangama yo ozalaki papa ndungi eza na rezo tokokende na lumwele honorable okibe mosala tokokenda na lumwele soki tokomi olakisiki moko nekolo mboka na ngai moko kuna bazwaka kimbangi te négociation na saisai kora yerusalemu ozokana te yerusalemu ajaxe naza pre ya koya kovisite yerusalemu ajaxe je te qui eta je te qui ajaxe nazoya kovisite bino konalina ya motema kasi nayembaka te na balanga nzembo voilà ajax yerusalemi bazaka na retard te
Fliki bolongwana parking ya zate. Fliki pardon Fliki. Bosi bozwaki mapamboli plus. Ndako na bile iko bakisa malokole ekitaki kokita. Ngai navandaka kuna na kamaso nalekaka mikolo nyonso me namonaka ndako Afriki te. Me mokolo mpe ezwaki kokata riban. Nalobi makambo nyonso ekitaka kaka na ye moko. Tozali na telefone. Voilà. Oh, nyonso abungisi telefone ya kozwa telefone. Telefone ezali awa. Honorable yebisa Yerusalem nakoya kovisite bango. Naza frère ya kovisite baye mama elebe jekeki babimie baye mama leverane mboyi yakatiliza babimie yo moko mwana voilà bana nkole bana kwa tokotika bino te jamais kilo bilakete tokotika bino te leyo bana nkole tobandaki kaka biso mitano sikoyo tokomi motoba je te dis lokola nazalaka semeki bino je te dis atako mama aza te nazalaka mpe semeki na bino fa lelo nayi kovisite basemeki je te dis nayi kovisite basemeki voilà éléphant de l'humanisme. Éléphant de l'humanisme. Azate na ya bazawati bandeko. Azate bazawati. Bolebaki frikite alombe na parti na bino. Na parti. Azate. Papa leyo yaka ki yake azate beza wapi azate beza wapi azate tola biso parti ki bazwaki ne mapamboli plus na traite na bango na Oh,
Colonna, yeah.
Lukandama yi Mukunda Lukunda zi. Pungi anzitu sukwa tata Gwengi. Lukulula moko. Musola kwa se ye mwana etata mwanda velela. Tukutondele tata sedia. Unu lumbukia kinene. Nene tutambudi. Kadibeto tubutulu mwana wa bakala. Ntinwa yenge. Nzambi ya ngolo. Sedia nkenda. Sedia mvu ya mvu. Mandi. One leg. Beto katona tofuana kumuboki la ngumboku. Kaditwa biva. Kansinge yevoluiza komono lubabonso no lutofu kanga. Yetu iko ngambidi ya bisitu. Mono siya luvundisa. Lulongoka kwa mono. Yeluiza ya luvana. Vangwa kiami kena na yaki. Tutondele. Program yankinzi mbazi tuyandika yo. Ditulombele. Tuka kwa beto tukotele kala mu Yerusalemi. Yempangiza kinu munzila. Mukwiza. Bika voluvuva mulwakala. Programi ya onsono. Ya vyokila kutsa wisa yelendo kiako. Kabonso butuzoleleko. Kansi bika luakuluzolo la vanga mayela monika mubeto. Musola kwa ngedi yetu se mwana etata mwanda velela. Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo. Yo zola kutata nzambi wase. Yo ntwadi. Ika kwa masikilanga mnaito tukwa. Se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda Lukunda tin. Lukulula moko. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Na yenga oyo. Fete mbotama ya papa mfumwana. Ndenge to saleli. Ba oyo babimili boso ezali fliki. Deuxième ezali jeteki. Troisième koreki. Quatrième Ajax. Cinquième
la grande chorale des dirigeants, 6e Fareki, 7e surveillant na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Noël. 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 Kwende lugambe. Kabu bya binati ya pendele bana kulizano. Anniversaire, Papa Djangela. Très méchant spirituel. Voilà, joyeux anniversaire. Oh, la fille qui tient ça, il y a été c'est la colonne en la presse. Bon anniversaire. Anniversaire. Anniversaire, les bâtisseurs. Boya la kiti bakoma a dit.
na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.